Zoumel mille zo pe ki sabiso makambo yo. So yu nga miko na komi, ebo tu nga so na komi deni. Nga miko na komi, soko sakai na nga kaka. Na bengi ka Zoumel mille. Po e radio wana, no. En tout cas, félicitations. Yo Rolobani ni po na radio Zoumel. Yeah. Radio Zoumel mille. Po radio wana za matata. À partir de là, il y a des gens en France, en Belgique, en Allemagne. Monte un volcan, qui a moyen bien. Keba! Ndeko, Keba na baje ya maseki ya koya koko sa peuple, no kite na nzela ya radio Zoumel 1000, o koya ko bima na mpoisa. De sa est-ce part, que, est-ce que vous avez déjà eu un contact direct avec Joseph Kabila? Non, pas que je sache. Vous n'avez jamais rencontré Joseph Kabila? Non. On a appris que vous l'aviez rencontré entre les discussions. Tant pis pour ceux qui le disent. Tant pis pour ceux qui le disent. Moi, j'ai une lettre. Et qu'un ambassadeur, vous avez même conduit chez lui, vous avez discuté avec le président Kabila. Je dis tant pis pour ceux qui le disent. Il y a des témoins qui le disent. Tu mens, il ment. Pas plus tard que Mikolo et Lekio, même si aujourd'hui il le nie. Félix était ici, avec le conseil spécial du président Sassou Nguesso, Monsieur Abbas. Boyoka, c'est un peu, on dit Makamou Ming, mais Makapo na Kabila, Babambe la Kaye Makamou Peming. Papa Bougat à l'élite, Papa Rouge à l'élite. Radio Zoumel les animaux salam kasi. Zoumel et bimi salo kuta yam kwanda poissa. Zoumel et bimi sa terminato poissa. Hôtel ou mala kota Ndeko babolingo mbote na bino baibo mesana kulanda Radio Zoumel 1000. Bandeko babolingo lilo tozale sengo mingi pona ko presente bino ba emission na bino bo mesana kulanda mokolo na mokolo. Lelo tokolobela bino nini bandeko babolingo lelo ezali bongo mokolo oyo ndenge toyebisaki na bino. Tokolobela bino ba makambo na oyo etali bongo tata oyo. A utaki to azalaka na mboka Paris oyo akendeki kuna na Congo oyo akei po ete alingi a escroke lopango ya ndeko na ye lelo ezali mokolo oyo tokotalisa bino ndenge nini tata wana azali moto ya lokuta pe ndenge nini ba makambo nyonso tu oyo alobaki epai ya ndeko Eliezer ezali ba biloko oyo ayaki na yango mpona kulalisa bato pongi. Mais en réalité, on y soit l'oubaki, et c'est là qu'il y a un peu l'équipe de Radio Zoumel 1000, après avoir causé l'élément de mon soussou et pas y a un scorpion noir, l'élo, tokola kisa l'okouté, tatawana, bandeko, et c'est là qu'on salamawa, biso, bato, et c'est là qu'on y a un bamboka, poto awa, tango de l'oubaka, et to komi na mboka, bamindele tozwa maye, le po ete bison de to kendeko sunga, kuna na mboka, mais et komi l'élo, komo na moto. A outi ya wana poto, a kei na Congo po a kendeko nyoko la bato yo bazali na pasi. Vous imaginez? Lelo oyo, toko lobe la bino na oye tali bongo tata oyo, Victor Mutosia, oyo azali bongo, vre escro, pe toko tali sabino, ba makambwe bele, a sali ba vantir pe mingi ya wana poto, sikoyo, a kei lisusu na kintasa, oye te a kendeko sala ba vantir, a roule to a kosa. Ndeko na ye po ete azwaye lopango mobimba. Me ekoleka te po ete na minito yo akwai na esika ya mabe parce que toyebi moto wana malamu pe lelo oyo ekipi ya Radio Zoumel 1000
toko la kisabino bolumbu na ye ndenge nini moto oyo auti na poto akei ko sala bato ezala zala yango wana tozali koloba bato ya boye nde bango bazali ko bebisa lokumu ya bato bazali ko banda awa na poto pona kokende ko sala ba aventure na Congo pe azali ko kende kuna na Congo ko tangila ka bato ba monta moko imaginaire $50,000 $75,000 $45,000 $25,000 ba monta moko imaginaire le lot tokolakisa bino ndenge nini le type aza penza vrai esco pe makambo mingi azali koloba mingi oyo ezali kobima na monoko na ye ezali kaka lokuta na lokuta kasi ya mbote tokende kolakisa bino lokuta ya tata oyo na kombo ya Victor Mutosia na kosengana na papa Botamba kuna na regi betela biso na nomwa loyembo ebongo na sima tozonga na kati na masolo na biso ya mokolo mwa lelo s'il vous plaît. Radio Zoumel 1000 pour radio wana ezaka matata a partir ya soki ezaka soki na France mboka na Belgique na Allemagne mota volcan qui yango ya bien keba. Jean-Pierre Sa, l'enfant de Dieu. Bonheur, Yangoui. Alors qui ça c'est que maman osa koyoka na yeye yeah. Kinshasa Alain Brazaba Mama Boza Koyoka na yeye yeah. Monsieur Mounda Boutou lelo na lalite oh, yo yo Mama Nesimbo Yes amiko tuta kopeta Kobo mangai Nyoso bona mebi saka ekitunga na Chateau Rouge Eske na sala ki mabe mama Emmanuel Le Grand na Houston. Viens ami Santia Kopeta na lokola kobunda na Edimwere. Soki okimia bambi yo libanga eratakate. Bambwa bayeba ye o Rocky de 4, soba de soba. Kwiti na ye mabe o ekomisa ye tiki kwiti. Akoma kapite na masuwa libongo nyoso se ye mwasi. Wileko 12 malin l'esprit à Dieu. Ma samba yese Jules bravo moi Bisoba oyo to sala kala na tangwa ba meje Kanda meje Bisoba oyo to sala kala na tangwa ba pekose Mami vejo Bisoba oyo to sala kala na tangwa ba kajose Sak sakulu Tika na bena nzoto Tembe yo la lanie mon amour Resta flor Apenela Hey amour amour Kakayona mote manana monima O desewa peple talababuki Nola mounanga Nono sozino, empresario E amour amour Na moni nonga eko kito kabwana Na lukananga okazo de rompe Soki mwa problem na debos
Alléluia. Meje na ya maungu na Paris silence on juge sans que me makikitunga sami ma poko nanga mi bale koko kanyoso ezala ki pepo ya sante na yo na bana ikasonye olin la mofa te lianga njoto na tela Tanga, la perle noire. Maman ya wana baby, bien sami konyo kolo sendaye. Yemila, maman ya wana baby, bien sami ki somele sendaye. Okene mo salana tongo sendaye. Kalana na tongo. Kifande chambre, bukana nemo kongo. Kola mana midi kata sendaye. Na popa bien sami ya koti kanga. Shinai, Silokia, Belenanga, et comme un société, Madimba, Tongo, Mwana, Mela, Boutou, Sami, Bazoua, Nako, Sila, et Mama, Soukous, Makelele, pur grand frère. Sokyo, Mema, Kikitunga, Sami, Maboko, Nanga, Mi, Bale, Koko, Kanyo, Soko, Bema, Soko, Ezala, Kipe, Poya, Sante, Nayona, Bana. Raimondo de Yalo, on va te lianga joto na tela lokoleta be, oko petanga oko pesa na banduta, na nzoto nanga. Edeche atufuka mbunze. Presidente mama ya wana baby, nesa mikonyo kolo senga ye, abala mwana mbui. Radio Zoumel 1000 pour Radio Anezara Matata. À partir de là, il y a des gens France, nous sommes en Belgique, en Allemagne. Monte volcan, qui a moyen bien. Merci papa Botamba pour na loyembo kitoko siliko bete la biso bande ko babolingo tozali ko kota na kati na masolo na biso masolo oyo tozali ko talisa ndenge nini moto auti na mboka France akei po ete aluka kosala escroquerie na lopango ya ndeko na ye oyo bazali kuna na mboka Kinshasa mais tokolakisa bino ke l'équipe c'est un escroc tout à fait azalaki déjà pour prévoir ndenge nini akolinga
abenda ndeko na ye lupango me asali yango na ndenge ya bakalkili ya mabe esimbite yango wana ekipi ya Radio Zoumel Miltokola kisabino ndenge nini l'équipe azali un vrai escroc pe na ba element nyonso o ba scorpion noir ba pesi biso ya mboka France ndenge nini ezali kolakisa ete tipo bayebi ye malamu ba makambo nyonso azali koloba ya ba monta mineno azali kotanga ndeko ezali ba monta moko amonaka yango difficilement pe ezali kaka télévision nde moto etindike po abanda koloba yango ke ah ngai napesaki 75,000 euros na salaki boye me tokotalisa bino lokuta na ye esika ezali bandeko kaka ndenge tolobaka ata omoni congolais adindi na kati ya kazaka pe amamiki cravate na kingo lokola lolemo ngombe ndeko kozala na assurance te oloba ete oui je suis devant un homme te tolobaka ntango nyonso ndeko soko omoni congolais adindi na kati ya kazaka mamiki cravate na kingo lokola lolemo ngombe pe amwangisi parfait na nzoto ndeko kozala na wana influence te kolingalinga te vanda na congolais pesa eta mpo oyeba ozali na affaire nanani alors bandeko ba bolingo tata oyo na kombo ya Victor Motosia tata oyo alingi akende kosala to komeka magie na Kinshasa po ete akoka kozwa lopango ya ndeko na ye facilement na ndenge ya bopete nyonso me tokolakisa bino esika nini oyo abandaki koprepare escroquerie na ye mpo na lopango oyo ya balabala balari 114 na komini ya bandal tokolakisa bino mpo na kotalisa elingi koloba te soki bomoni moto awuti na poto aye nde moto wana nde azali moto oyo oyo nyonso azali kobimisa na monoko ezali vérité e surtout mboka nini awuti mboka France biso moko toyebi ndenge nini bato mosusu tolobi bato nyonso te te me bato mingi na France bayebi ndenge nini eloko babengi kese keske se mayuya po ete bazali makasi na babiloko wana yango wana tokomeka nanu tolobela nanu tata oyo na kombo ya Victor Motosia na baje oyo alingi kosala kuna na Kinshasa ezali kopesa mawa pe soni mpona komona ndenge nini tata oyo alingi kokanisa ete Congo ezali kaka ndenge ezalaki na ntango ya Deuxième République ya koya olobi mwa likambo pe bato bandimeli yo me azali kobosana ete makambo esi ebongwani pe na bafo mikanda mingi awuti kosalisa oyo azali kolinga kosalisa mpo na ndako wana bandai deja koprepare yango me ekosimba te mpo ete ndenge ezali wana azali mpenza moto moko oyo bazali kozela ye na point moko na kati na badosie nyonso oyo eloko ekokangisa ye mazaki diba azali koyeba te alors mpo na yango mama rozali napesi yo maloba mpo ete tokota na lisolo ya tata oyo ayekisi ayokisi communauté congolaise ya bana poto ya Paris to ya France soni lelo oyo ebongi malamu tolobela ye totalisa lokuta na ye mpo ete trop c'est trop moto oyo avandi na poto akoki lisusu kokende kofaire souffrir bato bavandi na Afrique komonisa bango pasi te yango wana ezali kokamwisa kaka bango moko komona awa bandeko na biso na Congo baza komona pasi okomona bazali koloba me tala moto awuti na Congo na poto awa ayebi ete azwaka na ye ya mingi te bozwi na ye ezali ya moke me akei na Congo mpona koinfluence bato oh no ngai boye pe akei kokosa ke azali professeur bandeko lelo tozali na makambo mingi tokoloba tipo oyo ye moko amisumbeli pulupulu pe apakoli yango na nzoto lelo tokolakisa bino lokuta na ye certain escro tout à fait bandeko bolanda te ndenge bozali komona soko moni moto akati kovo pe atiki mwa lisumba ya mandefu na mbanga lokola ntaba oyo bazali kobenga nkombo ndeko komikosa te landela ye malamu me ndenge ezali wana soki tozali koloba boye mpo ete toza na dosie na ye mobimba toyebi ye malamu toyebi baaventure nini oyo akei kosala na Congo me asali erreur mpo ete lokola lekaki liboso ya kamera wana nde eloko efundi ye lelo oyo tokobimisa ye na mpoisa mama rozali na pesi yo maloba merci papa Roger mpo na kopesa ngai maloba bandeko ba bolingo na kozongela yango ata mbala 1 million de fois ndenge kaka nalobaka
Ndeko elingi koloba te soko moni kongole. Adindeli yo na kati ya kazaka. Pe ya mami ke liyo kravat na kingo lokola lolemo angombe pe ya zali koloba français na monoko ndo lobike. Oui, moto yeyo. Te ndeko. Vanda na kongole. Po sima oye baete ozali na fer na nani. Ndeko soki na vina yo. Ozalaka na tan ya kopesa un kongole te po ete oyeba ozana fer na nani. Okobanda kozalaka ka moto ya ba deception. Bondi melangai makambo na zako yebisa bino na zako loba yango te po ete na zako lingatango mosusu oko minimize bandeko na biso ba kongole me eloko na kolobe zali ya solo kongola zali moto oyo avant ya kopesa e confiance ndeko vanda na ye. Pesa e tampo oyeba ozali na fer na nani. Bandeko. Tala tata oyo. Tata oyo. Ye avandi bongo, avanda ki bongo na mboka France. Me tango tata oyo akei na Congo. Akei osala ba aventure po na lopango ya ndeko na ye. Azalaki kobosa na ke. Na ba makambo nyonso tu oyo tango ya kei kuna na plateau ya ndeko Eliezer. Akei kopesa ba rezo na ye. Ayebaki te ke ezalaki risque monene po na ye po ete. Na mboka France ezali na bato oyo bayebi ye malamu. Pe ba yebi ba aventure nini ya sala. Pe ba yebi ndenge nini ya zali champion na masolo oyo balobi lokuta. Bandeko balobi soki azali kokosa okondimate. Soki azali kokosa azwaka air moko serye. Olobi ke oui moto azali koloba ya solo. Me en realite tango bo boya kolandela kota suka. Boye komona ke nzo kandeto zalaki na affaire na escro. Wana retard yasa beta bino banko alekanzela. Bandeko. Pona nini biso ba kongole to lingaka komi pesa ba grade mosusu soko komi kuna na Congo. Oza komi pesa ba grade oyo ozalaka na yango te me pona ko influencer ba toza ko lingaka komi pesa ba grade. Tata oyo na kombo ya Victor Motosia. Eloko ezango kamwisa biso. Pe eloko ezango kamwisa ba scorpion noir na France. Depuis quand tata oyo azalaka professeur awa na poto. Bandeko. Soko zali. Na poto awa uvandyo betaka mwa baka yuno ya mike miko debuyaka. Ndima ezweli na yo ndenge nzamba peselaka yo. Me elingi kolobateke okei kuna na Kinshasa Congo. Obandi kosala ba influence ya gori yebisaka batuke nazalaka professeur boye boye. Me en realite tango baza kotala. Oza no professeur te. Oza muto baebye te. Obeta gande bakopa wana poto. Na bakopu mususu pe obetaka. Omela mela pe baninga na yo mususu. Oyo balukaka yo pe na masolo ya mbongo. Pe ndengo zali wana. Dosye monene zelaka yo. Epa ya ba huisye ya justice kuna na France. Oyo ba fakir mususu o reglate. Me. Azaliko kende kosala ba. Ba makambo oya zali komi beta tolo liboso ya kamera ya ndeko Eliezer. Po na kolobake. Na somba kilo pangu. Me opango ngoto yo gana ki na 150 mil. Na pesi premier parti 25 mil. Na pesi deuxième parti 25 mil. Na yeko pesa 45 mil. Ah tata. Bonyo zako linga ko lali sabato pongi boye. Na baba solo oyo. Eza kutundenge wana te tata.
Na mwa manete na ya lati bandeko ndire mutu moka zako loba makambu ya solo bandeko nzoka ndazali kokosa. Osali erreur ndengo leka kina kamera ya na plateau ya ndeko Eliezer. Tangu kaka batuba mona kiyo mbala moko. Batebele na poto na France basimba ki mkutu balo bie! Tipango yeyo ndaza lagi na affaire na mama oyo. Ah, donc ba comprendre mbala moko balo bie linga ka beta mama oyo banko eza ba jena ye. Bandeko. Na koyebi sabino eloko moko. Atandenga zako beta tolo. Nasomba kilo pangu mogo na nini na kinkole. Nasomba kilo pangu mogo na monga fula. Me bandeko. Balo pangu ya zako beta batlo. Wana nasomba kilo pangu bo. Nasomba kilo pangu bo. Eske sa regle na nu. Ba situasyo ya bato ya zana bambongo na bangwawa. Se le moma bato ya pe bazana France sikoyo. Oye ya zana bambongo na bango batelema. Soki bazana bamoeba kende na Congo. Ba traduire ye na justice. Soki ba mapangu na ye wana ba koteka ba teka yango parce que yo ozana ba nyongo ya bato awa bozango beta tolo kuna na Kongo ndenge nini ozana bandaku. Ah! Ndeko kaka ndenge tolo baka Kongola za moto ya kopesa ye confiance te na maloba vanda na Kongole po ye ba ye malamu. Omoni tatoyo soki ba ye baki ye malamu te boninge kibolo baka ye ah! Mama oye asali alingia sala mwana na poto mabe. Nzoka nde. Mama oye azalangi na affaire na escrow. Meto koloba mingi te. Tosale la bino nanu analize. Ya makambo nyo sotundenge lekaki na kati na badeba na bango. Ebongo sima. Toya yako buwake la bino bombo. Oyo ekipi ya Radio Zoumeli mile. Bombe li bino tumpo na tata. Oyo na kombo ya Victor Motosia. Papa Botamba. Ba image. S'il vous plaît. Zoumel Mille. Bon, t'es maman. Bon, t'es papa. Mm-hmm. Sœur. Maman, comment est-ce? Comment est-ce? Maman Marie Boumou. Maman Marie Boumou. Mm-hmm. Ah, tu es dans Bandal. Tu es dans Bandal. Na balabala ni. Na balari 114. Balari 114. Mm. O bengeli biso likambo ni. Papa na bengeli bino likambo ya ndako na ngai. Ndako esali nini? Kwei ezo tanga likambo nini? Ndako ekoite. Ezana ndeko na ngai. Oyo autaki na mikili ya poto. Mwana wana azali mwana ya koko. Mama na inga na kubenga ye koko. Po abotami na koko oyo aboti mama na ngai ayaki kokuta ngai banda kala nazalaki na restaurant na tango ya Mobutu bakonzi ya Mobutu baleki ya wakolia na tango ya pasi ya papa yaya na ngai Maurice Boumu restaurant wana ya tango ya Mobutu oyo zolo baba tu bayebi eza kaka ya nani ndeko na yo wana oyo auti poto yete zalaki lele wana ngai moko nde nazalaki kosala na ndeko na ngai ya mobali Maurice Boumo kombo na yena Maurice Boumo we we iwe nde to salaki tangwa beli alors makasi zalaki lisusu te po na kosala po maladi zalaki ya molai makasi abelaki probleme ya nini marin senga ki dialyse na ngalie ma center mon solo bele na yaki kokwea pe na tika ki restaurant tina lele ya kufi na tika la ki susko salate ya ye kokuta ngabi ya ya mala mtozongi sa nganda ndenge zalaki akuti nga na nyoso wana nani ye kokuta yo ndeko na ngai oyo azande kwa mwana ya koko na ngawa na Victor Motosi ya Konjawa. Victor Motosi ya Kojawa. Motosi ya Kojawa, oui. Oui, ayé kokuta ngai ya tozongi sa restaurant ndenge zalaki. Wana uti poto ayé a. Uti poto ayé zalaki ko ya vanda kakuna mama na ya zali iska futelaka. Wapi? Ayé kaka kota na salon.
avant la cabisika maman a foutu la salon ouais derrière kokutangai que tous ont sa restaurant d'ingézak na kozong sa restaurant nga nazala ki na nyoso pour nazali na yango lokola sani lokola verre lokola nzungu lokola bambambola ba mesa ba kiti nyoso ezali yangai Nandimi, na kanisa ki kende kwa yaki na makanisi ya malamu. Po, yaya nga kufa ki depuis 2009, le 4 décembre. Ki le lolo kola nazali. Simana wana, ezana eloko moko te otosala ki. Nandima ki kaka ki azandeko, na yambiye na motema malamu ki azandeko. Njoka ndendeko yango, azalai ko bombe langa li banga sima ya mokongo. Eloko ya liboso asali angara tango aye kosala angara yango aye na mosolo te abi ya tala mbongo oyo nde nalingi na banda nango mosala mpona sala tosala mosala abandikaka ngala abengi ndeko moko azalaki kosunga ye baske asombi batole asombi mabaya ndeko nini oyo azalaki kosunga ye ndeko na kati ya famille Jeja Didi bolombo yende bazwaki misala na bazalai kosala omoni mbongo te ayina kapital moko te na moni kapital te oyo alaki singa omoni kaka aye abandiangara abandiangali bake basombi ndeko wana Didi ake kosomba mabaya wana bayaka na batol ayina ngwa sopi babengi bato baye bato yango babenga ebangwana bazali peka ba maso bazali kosala nga misala mwana na ngai ope azalaki oya azai engineer abani mosala batomboli anga yaya to sala anga poke libanda boye po na libanda na kati kuna za terre le msusu mbula bakiria bakokima mala mto sala anga po bakiria bakimate na dini sali anga rwa e komi mkole ya kufungola maye kufungola ke inauguration lelo ngana bite ngana zali mosali na nzambe Nazali mama diagonese na sebeko bandal 1. Na ukiko sala musala pamba te saki toti anzambe libuso. Na benga ki pastor na biso. Paul Diakes ndia yaki kosala libondeli avu. Kati na libondeli wana njoka esepeli saki ndeko nangai te. Olobake esika o ezali ya mama. Boya malamu bovanda po mama zali na kati. Tango pastor la kei abengi noko nangai. O yaka nano osala discours pasteur o aye koloba lobawa wana nga naza koto oyo nazo sokipe na makambo ya kolia ya bato noko nde akendeki lisusu po asala discours wana noko asali discours nini nzela na tokende pa noko ozobenga ye noko aza noko na yo aza nani na yo noko na ngai wana noko na yo eh. Aza pe ndeko ya oyo autaka poto Ya zan kote ya mama na ngai na botata ya mama na ngai ndeno ko na mwana mwasi nda botinga mwana mobali nda boti. Ah d'accord. Yesko tangu pasteur Paul Diakes o ya journaliste. Oui. Oui. Asilisi losambo, losambo ngoso ki abelela ki moto peut-être une deko. Nda lobite yaka abengi noko poke aya na maya boma moto toni. Noko ligamunini likaki un peu rapidement parce que mon ite les angonga. Merci de coller na kansa boy mama reuti koloba tango pasteur asali lo sambo na yesili alo ya sepela kite po makambo pasteur alobaki batanga ki na katite batanga ki lo pango mama ndenge mama zunti ba activite ndenge zalaka kala c'est suite mais il se fait que neta sepela kite alobino noko yaka osala discours po batopi baye bangai Na yepe na sali discours ngana biwi awe zali pa mama soki bomoni sike komi boye yangar batongi tusa ezali Victor Motosia nda sali abongisi azali moko pe a famille mwana a famille alors oye zali depuis boko mwana makamenge koza kitoko na simandenge koza esili na bengi ye na biyako pesa mwa circonstance po na batu net baye aye alobika te bolia bien bomela bien c'est tout Asiliki. Alinga kingana prononcer eloko moko oyazaki kozela o pastor alobaki te abandaki pe kozela ngana prononcer. Alors eloko ango toyebaki te. Po alobeli bato pembeni ono
Noko ulialo ba makambo sali ya kia lobi ba buzoba lobi makambati nate. Makambangoni nati nate to yebate, suka piwana. Fete, continue a bien ete kileke. Bana Congo, bana Montréal. Mingi na ba lanjo ya nganga na Scorpion Rouge. Na Scorpion Rouge ya Zoumel 1000. Zaya Queen. Maman Rosalie, pardonne à papa Roger. Bon, tiens la biseau ma cambo, yo, peigna, bon, tiens la biseau ma cambo. Bandeko, boyo kalsikoyo et sika ma cambo et bande laki. Boyo kindenge maman alobi. Maman a ebisi na bato ndenge nini. Restauré fungwami pendenge nini esika wana ezalaki ya ye après kopé sa discours pardon a bandeko boyo kasikoyo esika le type oyo to bengi na kombo ya demi malin esika plan na ye e bandelaki. Boyoki awa ndenge nini mama lobi. Tango pasteur aye. Apesi discours. Après ayebisi na batoke. Esika o ezali lopangu ya mama. Pendenge ezali wana. Bozala na kimia. Bolia, bomela. Pe asali losambo na ye. Me bango ba komprena kite pourquoi. Le type à question a se pela kite. Nde le type à question a eko benga l'sikoyo oncle oyo. A ye bisi ya lobi. Ngayi na se pelite na makambo pasteur wana lobi. Ndenge nini pasteur oya gongo lobagaga ke. Lupangu ya mama boye. Ngana lingi oncle yo loba. Oncle pe azwi maloba. Abandiko pesa. Makanisina ya lobi ke ndenge zali wana. Oui, c'est vrai, si kato zali ya lopangu ya mama. Me angar oyo ndenge bomoni ya sali. E salami ezali bongo. Ndeko na ye oyo na kombo ya Victor Motosi ya ndea sali yango. Banini, me malgré onkla lobaki bongo. Ndeko oyo asepe la kite. Eske boyebi tina. Tata oyo. Ya escroc na kombo ya Victor Mutosi ya asepela kite. Parce que, abandaki deja ko prepare plan na ye na ndenge ya molili. Tata oya lingaki alobaboye. Alingaki, tango baza ko pesa discours oyo. Basi te kombo na ye, ke ndenge bomoni na lopango ndenge komi boye. Motasali ba makambo nyoso. Ezali Victor Mutosi ya. Yende mudu azali lokola responsable na kati na esika oyo ba makambu ndenge wana alingaki balo babongo po ezalaki lokola plan na yeto piège oyo alingaki chepa ya mama osoki bato omoni nzambe ayebaki kochama loba ya malamu na kati na pasteur wana pe na kati na oncle po soki nzamba azalaki na kati na masolo yote mbe balingaki balo bake ndenge ezali awa place o boza komona ezali Victor Mutosi ya mtabongisi yango yende mtazali lokola responsable ya bandaki kozela kaka maloba wana. Soki maloba wana ebimaki. Ya lingaki kozwa yango lokola sikoyo arme na ye. Oya lingaki ke na ndenge makambo ekomi boye. Alingaki abanda koyebisa na bato mokolo ya kuto to vandaki mokolo ya ouverture. Bokoki kotuna na bato nyoso tu ndenge bayaki. Ba présenta ki ngai mokolo yango balobi ke ngai nde nazali responsable ya lopangu wana. Me lelo o babaluki. Me Dieu merci. Dieu merci parce que pasteur wana molimo nzambe zalaki kati na ya lobi ba makambo ya malamu. Pe oncle oyo molimo nzambe zalaki kati na ye a prononcé te ke ye zalaki responsable ya lopangu wana eloko nde ya bandaki kozela. Omoni esko eh. Est-ce qu'on t'a mis à préparer l'eau qu'on a yé? A l'ingaga mingi, kozwa, ba rezona ma loba ya bato.
bomoni neti tango nzamba ebisaki na Eve na Adam lobike boko ki ko liana bino bambuma nyonso tuya kati na zamba ya jardin même buma oyo ezali au milieu ya jardin bozana droit ya ko lia yango te tango satan yo kaki maloba wana tango sikoyo après ayé pembeni ya Eve boyebi ndenge nini akosaki Eve azwi kaka maloba oyo nzamba lobaki boyo kandenga bongoli yango alobi alobi na Eve alobi est-ce que ya solo ke nzambe alobaki na bino soki bolie mbuma oyo boko kufa pe miso na bino ekofungwama akosaki na mosika te kaka na maloba o nzambe alobaki me ya zwi yango aselineti abongoli yango alobi est-ce que ezali ya solo nzambe alobaki na bino soki bolie mbuma oyo ezali na kati na jardin boko kufa pe miso na bino ekofungwama Ozo komona me ndenge moko pena tata oyo tata oyo telma bandeke ko prepare kuna ndenge nene lingaki eskoke lo pango oyo alingaki nde sikoyo azala na ba rezo moko ya ba maloba oyo ko bande ko bime pa na bango bandeke ko tiela bango deja piège a partir ya wana ya alingaki ke baloba ke non ndenge bomoni lo pango ndenge sali boye makamu nyoso salami ya ezali Victor Mutosi ande mtazali loko la responsable na makambo yo nyoso. Me loko le bimangi te, premier échec a EDG zala ki wana. Esko azwa ki échec a parti ya wana. Donc ya lingaki ke soki parole wane bimi, azwa yango loko la siko arme na ye a bombi yango. Nde siko yo na ba moma ya boye, nde plesa lingaki ya banda ko itilize yango. A batukutu bayaka, makambu balobaka, opwe. Oyebi batu ya boye ya. Tango mosusu pe ko mona ndenga zalaki wana mokolo yango azalaki na mwa enregistre na ye moko boye aza ko registre ko enregistre ba maloba me boza ba ye bagite oyo soki kaka basalaki erreur babimisaki liloba ndenge toki ko loba ke no ndenge bomoni boye Victor Mutosi ande mutasali ba makambo esika oyo pe azali lokola responsable ba nini ndesika wane lingai kozala lokola nini na ye arme na ye me lokola maloba ne bimaki te ezalaki lokola échec moko ya makasi po na ye po bande ko bomituna yo ko kende ko silika nini soki yo na ndeko na yo bozali na programme na projet bosalika ke loko wana po ete ezala lokola restaurant bozongisa ba activité oko silika po na nini po na discours wana oko silika te Ogoko lobaka bon ndenge discours ane pese un problème ezate mais au moins ke ndenge ezali ona na moneka mabelo kwa ba sitenga tena olekisi yango men ndenga silika kya linga kete et loko moko na kati ya discours ane bima balo balo kola yende mdaza responsable loko yende bande ko zelane yango wana soki kanga ba sala gere babi responsable ya makambo nyusu ndenge salamia o azali lokola responsable ya lopango yo ezali Victor Mutosia nde loko oya bande kozela me nzamba a sauver mama oyo nzamba a sauver mama oyo pwede alingaki nde azwa bango na maloba papa botamba to continue lisusu masolo na biso s'il vous plaît donc ye bon tango bo mené banquette ya lingaki boloba nini o boloba kite o epesa ki kanda ok Ce n'est que après tant que tu commis na tribunal de paix à Lemba ndaki ko Ah, bo commis déjà na makambo à tribunal. Oui. Kuna ndaki ndeko ba ke non, il fallait ngana lo ba ke lo pango ya yi. Moto volcan. Oyo ki yango ya bien. Keba. Bana Congo. Bana Congo bana Montréal mingi mingi na ba landio ya nganga na Scorpio Rouge na Scorpio Rouge ya Zumel 1000 Mama Rosalie pardon na papa Roger bo bo tiela biso makambo yo penja bo tiela biso makambo Bandeko
Bomoni sikoyo ke tata wana na kombo ya Victor Mutosia azali penza vrai escroc. Bandeko, soki ya ebaki ke lopango ezalaki ya ye, ke mama atekelaki ye. Sikoyo nazako tuna question, bola ndangai malamu. Ndeko, tango yebi ke eloko ezali ya yo, tango ya moniete, pasteur wana salaki diskour batangi kombo na ete, asepelite. Tango akendeke pa oncle. Pona nini kanga mokolona yebisaki oncle talobike oncle. Ndenge zali wana, lopango tosto yokana kina mama, asia teke linga yango. Alo ngana lingaki ke pasteur wana lobake lopango eza yanga, me elobami mokote. Me ye tala makambo zako sala. Ake pa oncle lobike, makambo na sepeli na yango te, boye bo diskour wana sepeli na yango te yo oncle yo loba diskour mususu. Mais il fallait que sa oncle habite loba ke lopango eza yanga isiko batu po bayeba. Pona nini aloba gite? Loko le zalagi ba plan na ye ya molili, abandaye ko prepare pona ko tendre bango piège. Tala siko yo na molili ake ina tribunal, ko funda na ndenge na ye, pe ake ko bimisa makambu yango kuna. Azalagi deja na ba plan ya mabe. Aye bagite ke babiloko azako sala. Donc ndenge zali na nzamba protéger mama oyo. Po soki mama oyo mokolona kaka liloba oyo bandai kozela lobi na tribunal soki bimaki. Iwana ndelinga ke zali kola pêche. Et puis naza sur tata wana mutosi lokola ba escro bazalaka mayele deja ba gaba malin. Je suis sur mukolona lokola bandai kozela likambo bongo bimaki te azalaki na moi appareil na muka enregistré na poche oyo bandai kozela soki kaka bimaki. Enregistré en Sili yango landa linganga banda siko koyoki sabatlokola témoignage mais nzambe ya salaki a bikisaki mama opoeta kangaki bato minoko mokolo ane loba makite papa botamba to continuer ma solo na biso s'il vous plaît. Oh donc bateke la ke lupango alors mama oteke la ke ndambo lupango to ezandini lupango oyo na kokisha meka teka oyo za kra ya mboka nanga. Na kote ka yango te, pe na teke la ki yango te. Ok. Kaka ki yaya, to zongi sanganda. Voilà. Malinina natuna. Yende kwa bolobi kombo ne nani? Motosia Victor. Motosia Victor. Oja. Motosia, aza professeur. Isiko, epi mwana poto. Mwana poto. Ah, d'accord. Poto ango, eza poto ya ni? Poto ya wapi? Ya Belgique, ya Paris. Paris. Ya Paris? Paris, Belgique, Mexico. Ah, d'accord. Ok. Tango nazo kwa kombo na ye? Ya aza mulu baten? Te. Parce que awa kinsa saba yeba ake. Ko pesa mulu baten ya ko ya ko boto la. Ndebo yeba lo bagati. Mais, boni boni mama, il faut quand même, na osenga yo webi sabato verite. Il ne faut pas oya ko kase ba effort ya bandeko na biso bazo uta libanda ba ya ko sunga to ko tonga na mboka pona peut-être problème. Est-ce que parce que mutu d'abord azamu luba te balubi baluba nde ba boto la ba mapango abato akoyaka kaboyi et puis professeur et puis mwana poto aya alobaka que lupango komi yaye soki oteke la kiete soki oteke la kiesi ma bangi peut-être famille que bakozo yo mabe ngongango yango papa na teka kilo pante kaka ndeye na lobiko yake yaya to sala nganda to zonisa nganda ndenge zalaki suka nanga wana alors ce qui a bimisi mikanda ya un jour que voilà oteke la ye azui ba témoin papa to stoleki na tribunal na tribunal balobi nini noko lobaka sina zomona yona bon mikanda ndeko ya liboso na kola kisa okay. Lupango zali ya mama na mwana na ye Annette tala certificat d'enregistrement photocopie ya mwana dire que mama ateki lupango bon ateki lupango te atikala koloba teke mama atekele lupango te alobaka asali misala ya anga Annette atongi alors mama azongisele mbongo na yakine mbongo ya tsengaka ya batravo asalisaka nde likaka motuya alobi asalisi depense tantôt 75,000, 50,000, 35,000 angar ya 75,000 angar komun 11
Congo, bana Congo, bana Montréal. Mingi mingi na ba lanjo ya nganga na Scorpion Rouge. Na Scorpion Rouge ya Zoumel 1000. Maman Rosalie, pardonne à papa Roger. Bon, bon, tiens la biseau macambo, yo, peigna, bon, tiens la biseau macambo. Bandeko. Na banzi, si ko yoto komi kokoma na etapo yoto lingito kanga, esko na luketu. Na loboko teme na luketu. Bandeko. Bino moko boyebi ba mapangu oyo ya bandal. Nenge ba mapangu wana ezali. Na banzi na koki kotuna na mokili mobimba lelo. Boye bisabiso. Ndeko, mosala nini oyo koki kosalisa na libanda modification ya ndaku te. Ezalika ka pocha anga kuaranje babiloko liba makambo na libanda. Na kati kutu ya banda kute na libanda. Eke ndeko kute na $75,000. Ata kutu balobike. Vi yango na Kongo ekoma pasi ba dolari za komata se komata me boye bisabiso nan. Bino bosi bomona toyebi bandaku ya balopangu ya bandal ndenge ezali. Ezalaka na yango pe minene te. Bandeko, $75,000 bomoni esika escroquerie ya tata o ezali. Azango pesa ba monta moko po aroule mama oya azango katsake mama lokola sa komi mokolo na sakana na esprit na ye $75,000. Bon to lokola nanu 75 $50,000 bandeko yo kanisi soko keina wenza bayaka ba materiel wana nyosu ba tekisaka ba mabaya banini ekutaka combien. Mais yenza ko lobake misala nyo sa sali si ekute $75,000. Pona nini lo kuta boyeko? Pona nini bino bato boza ko uta na poto? Boza ko koka ko gane vite bo komi ko kende ko moli sa bato baza na Kongo pasi. Oye skokeri ya ndenge nini boye? Ko sali sa mosala kaka na lopango ndenge to moni na ba image yo na $75,000 tata. Boni lo kuta ya boye. Na mkoko li okati na mwandabwa mandefu. Otiki na sambanga bandeko, ondire tourne sol tango abandaki ko kanisa, asa la premier film na ena, na Tintin. Boni balo kuta ya boyeko? Oya boyeko? Na ba emission yo bandeko, na makambo tatu aza koloba, aebi koko sate. Aebi koko sate, bino bosibo mwona na lupangu ya bandal, boebi balupangu ya bandalungu wa ndenge zali. Nani yango koko salisa mosala na lopango ya bandalumba modifikasyon ya ndaku te. Kaka po ete acha mwa angar moko po abongisa mwa biloka mikem kye kende okute $75,000. Yango atongi ndaku o tonin. Te tato azal okuta. Oyebi ko erezma ke batu na pari ba ebi ebien. Biso toko sunga mama oyo. Ti tata oyo. Makambo oyo akotika yango lingia sala. Eskokeri oyo lingia sala akotika yango. Toko lembe teko sunga mama oyo. Poto koko ndibate omwa na poto. O luki vina poto zwite. Okomi kokende kwa eskokeri mama mo nene boye. Oyo kata sonite ata kuto zande kona ye. Kota la pena nimuwa mkoko li yango ndenga katina maneta cheba nini o professeur. Professeur ya wapi? Lukuta. Eskonkerie zoko pona lisusu te. Mwana, yo muta mfani na poto. Oko kende kwa eskonke moto wazana kinchaso kwa yoka ta sonite. Mama mkolo pe boye. Na mwa mandefo ngonenge saliba ndeko. Ondire ntaba kokisi. 4 ans. Tabaza kofete. 4e anniversaire na ema ndefu po so ki taba komi na 4 ans koma ka deja sa komeli tala ndenge mandefu ango esali na mawana pasi. Po na nini bozako yokisa bato poto soni na Kinshasa boye. Yo so koza na bambongo na ebele ndenge ozako loba 50,000. Po na nini okeye kosomba bandaku na okote msusu te. Ole ya goya kosala mama monene boye zalazala. Na ba makambo ya lokuta ozako loba kolakisa ka ba papie. Nazala lupangu boye. Wana nye su lokuta so ki ba landeli bambata na bambata. Encore 8 mboka nini Paris. To ye bibino bien. Papa botamba toko dile masolo na biso s'il vous plaît. Anga.
Alors, nde toyo kanaki na famille. Wana wani komi loko la tribune ya défilé ya ya Kindu wana. Voilà. Oui, oh, matata bon ici. Oui. Alors, et salaki ke toluka expert moko aya sa l'expertise ala ke sabiso valeur réelle ya msala salaki. Nde ndeko yaki ingénieur a sa l'expertise na baninga nae objectivement. Il a jugé parti. Il y a des gens parce qu'il y a des gens de la famille. Il y a des gens l'expertise. Ok. Net, la okay. Bah, kesi. Après, bah, la kisiye, na bengiye, na la kisiye, nini, notre expertise, wana basalaki, alubino a sepeli nangote. Comme ça, avocat, maman, a salé lié, mise en demeure. Alors, à Senginanoué, Bayoukana, avec un dédale amiable, dans les cas contraires, Bakole Kana étape Moussous. Alors, tant que Nana Komelie, Nani, avocat Komelie, a l'anticipé l'être moko et opposition. Oui. Bakomeli conservateur, peut réserver copie. Oui. Yango, à Kizaki Yango, réception, n'avocat Naï. Maître Lumbala. Réaction Naï par rapport. Na lettre d'opposition puis na mise en demeure à sali sommation judiciaire. Sommation judiciaire en asalaki facilité tango koluka neni ni aye pas na avocat ba yokana comme membre de famille ba benka ko solo la ninge zali a ki afundi mama directement na tribunal de paix ya asosa na nanani na Kasavu na Kasavu na Kasavu yango. Citation directe. Là où il se déclare, au côté de Ngawana, à l'objet, Azali locataire. Attendu qu'à Kinshasa, ville de Senon, capitale de la République démocratique du Congo, dans la commune de Bandalungwa, à l'adresse sus-indiquée, vers la fin de l'année 2014, sans préjudice de la date plus précise, au cours d'une période non encore couverte par la prescription. Instinctive, la dame Boumou Aousato Kabota. Alobi Kabota, Marie, c'est-à-dire la cité, fit en mon requérant à la personne de Monsieur Motosia Kodjawa Victor une proposition alléchante en vue d'empêcher son consentement. Qu'en fait, le deal consistait à offrir à mon requérant par la cité l'opportunité d'exploiter dans la parcelle de cette dernière un restaurant bar au moindre frais soi-disant. Ce okay. Peut continuer au moins. Alors, tant que tu zeli sikoyo mama kekuna à comparaître premier jour. Au kotanga nakati, nakati a singi na tribunal de paix ba annuler contrat. Oui. Oh, bah avocat va soulever exception, bah le bien, tout ça na pénal. Alors parce que bien maman qui maman escroquée, escroquerie à Saint Abeléli maman au Isaque, après ça que aye maman qui n'est pas naie, à Saint Guy aya quoi investir, aya investir, tant maman ni que si que comme qui toko maman bien gagné. Donc maman escroquée pour azoa, bon on aye donc ah bon c'est les sika, escroquerie à fonder la qui maman yangua. Tant bah comme ils kunawa bimé, yo ye ah au funda. Na pénal et puis au sein du sous tribunal pénal et kata et annuler contrat alors tribunal pénal est obligé de résilier contacté il faut civil tant que l'avocat va soulever exception on a jour bah huit temps na bango pour ba meka ko analyser pour ba prononcer na veille il y a rendez-vous au kende à sali lettre moko et à opposition à boy tribunal wana lobinini mama yebani na juge moko wana kombo na ye Kazingouvu. Maman lobi menga na samba na teti na koma ki sasa ti na jo na samba te na yebi moto na te alpo. Tango baki na tribunal de grande instance ya Pont Kasavubu ba komi kuna babi ma demontre biso sociologiquement ndenge mama aza ndeko ya moto na. Parce que yo zo benga grande sœur. Ce qui moto na zali ndeko na ye, c'est-à-dire za pe ndeko na yo. Alors, comment yo kende ki kuna kufunde kwa iba ki kazande kona bino? Mais si komi kuna, ou retire le sousou. Alors, tribunal obite bozo nga bo kendo samba. Atika dosya na suspense akenda. Ose, tuka kaka, aye, afundi mama le sousou wapi, lettre d'angwe a renvoi à juridiction.
Oyo asenga kiwana kende yango. Ba PCP jugement avant dire droit yango. Oyo lobaki il faut bazonga to. Alors, maman kufanda ka boye, akia fundi maman di susu na commissariat il ben ya nani ya. Ya kalam. Ya kalam. Au long parquet, au long tribunal, okay. Au zongi li susu, et pas au commissariat. Oui, il n'est pas dans le pays. Bana Congo, Bana Congo, Bana Montréal. Mingi mingi na ba lanjo ya nganga na scorpion rouge. Na scorpion rouge ya Zoumel 1000. Maman Rosalie, pardonne à papa Roger. Bon, bon, tiens la biseau ma cambo, yo, peigna, bon, tiens la biseau ma cambo. Bandeko, tango toza koye bisabino ke tata oyo, Azali Esco, eza penza ko monana. Bandeko, comment expliquer? Kaka yo moko wana okei ko funda. Mama oya pesa ki yo confiance po ete bo sala na ye makambo af. Ensemble. Na ndenge bo sala fungolisa restaurant oye zalaga depi kala o ndeko na ye fungolisa ka. Peta ndeko na ye akufi ba ekangami yo ye lobi bo bande la ba aktivite wana. Okei ko funda ye na tribunal. Kaka na tribunal oye funda ki ba taliba makamba moni te. Moto yo ba makambo aye nango yango te ba kondane yo. Olongwe na tribunal na likolo esiko zalaki. Okei ko funda lisusu ba makambo na se pa ya OPJ. Bandeko. Nako ebisa na mama. Mama. Sambe la kaka nzambe na yo wana nzamba lingi yo mingi. Nzamba lingi yo mingi po ete. Esika nyo sotu ye moko moto yango zako kende ko funda yo. Aza ko zwagaka ba blok kadena. Nzamba za ko kangela ebi zibeli. Parce que ndenge zali wana tangu du balobi ba yiba ka lopango ya moto. Na lolenge oyote. Moto asia komagi likolo na tribunal. Olande la procedure kuna. Omani kuna na tribunal. E simbite. Oye ko funda lisusu na. Nenye ya kalamu epa ya OPJ. Bande kwe zalaka. E pi. Ok, comme il a dit ça, comme mon nene au professeur, nous avons dit que le professeur te bande, que pour que ma cambo apporte à la gaba secret, ce qui va tali si bino ma cambo, mon sala sala gana France. Na banzi ete na bate belé, na kinchasa ba koukwe ba emotion ba misus ba koukende ko la mukela na ba hopito, bandeko. Ah! Oh professeur! Mais, e yi beli yo azoko linga ko yi ba lopango wa mama, yango te. Yango te, ndeko mobali. Tika mama na kimia. Tika ngo sala ezala zala po ete. Ozana malchance. Ndenge dosye na yo. Ekoti na masolo ya Radio Zoumel 1000. Tozana ba makambo mosusu. Oto bombi yango loko la bombu. Toko bimisa yango na nulelote. Tozako tala kaka ndenge zo kende kaka na mamo maele. Memu kono toko bimisa ngo. Na oyo ba jijo yo baza. Baza kuna na Kongo. Oyo bazako yo kayo, mkolo wana banzi keko banda kwa kuzalake, soko kena tribunal boye, tango msuba kwa lubake, boka nga muto yo. Yo kanisi ndenge, ozalikuna na Kinshasa, ekipi ya Radio Zoumel 1000, toko huko bimisa bama bandosi na po, tozana ba reserve. So kito lobito bimisa bama kambu nyo sopenza, o ndenge tozana nguwa oba skorpion oba zui, nde komobali oko sambwa na Kinshasa soko lukapesa kotambola. Bebi sika nyo soko banda kukende webisa batu ba makambu kuna na Kinshasa. Bango banda kundima yote. Alo, tika mama oyo tranquil. Esko keri na yo ezala na ba limit. Soko kena ngomu sika. Oko mone sika nini ekipi ya Radio Zoumel 1000 toko komisa yo. Paseke, binonde mtubo zako komisa ba mama mingi. Ba zala kalelo na pasi kuna na Kongo. Batu ba mona kapasi, batu loko la bino. Ovandi na potwa wa, oresir vite, okomiko kende kukosa batu. O professeur, o 45,000 euro, o 45,000 bo, ba monta mogo imaginaire. Oye okutu yo mogo na potwa, okoko simba yangote. Oko lengi sabangona ba monta wana.
Me ndenge zali wana ndeko oleki na chemin ya mabe. Po ndenge zali wana ba scorpion noir bazaka kasima sima na yo. Eza la kuna na Congo bazaka kolandela pe ba makambu na yo. Awa na France kutu tozwi ya mingi. Ozali escroc po soki tozaka loboza escroc tozana ba biloko soki to balancer yango. Na banzi place zali kuna. Oko banda ko sumba na ba pulu pulu amai. Alors to sengi na yo tika koluka ko Nicolas mama oyo te. Soki osali sangi ba misala na yo, ekutaki yo soki ba $2,000 zuba pesa o $2,000 na yo ozwa, oli ya go kosa mama oyo ke, osali sangi misala €50,000, yo zozwa batu lokola banani. Ozwa zozwa ba kongole lokola ba zoba obye koma. Erreur na yo, ndengo mi bimisa ki epa yande ko liezer, to ye ko ye ba yo, maske na yo kwey, au baby na yo. Papa botamba to continue ma solo na biso s'il vous plaît. Aye ta fundi mama awa. Na commune na banda. Et pas na OPJ Kilolo. Kuna et pas na OPJ Mobutu. Oh, oui. C'est quoi za la kaka? Ouais. Alors, mama kendeki ba place on a nyoso. Et puis pendant tout ce temps mama commis objet ya justice. Lelo akiawa lobi akikuna lobi natomba police a commune ba yawa ba kikuna motif nini e banito mama zo sala makelele mama zo deranger ba client na ye ainsi de suite mwana mama yona tantina net azana atelier nena liboso a on azana ina kati ya certificat ko propriétaire azana atelier nena liboso kuna commune le nécessaire permis ya kende ko verrouiller akangi soudé a soudé ba porte na ye atelier ba machine ezana kati na bilamba ba tuza na kati atelier. De quel droit à souder Yemoko ou bien c'est par un tribunal. Il n'y a que la justice qui fait faire. C'est lui qui a fait ça. Donc il a scellé Yemoko. Oui. Ouais. Alors, après, tu as eu le dossier Moussousou, a eu fondamentalement dans le parquet général, il y a ma tête, dans l'imité. Tu as eu le fondé sous maman dans le parquet. Pré à tribunal na pont kasavu na asosa yake afundi mama pour ba yake ko enlever tine église parce que zaka église ba yo kangele na église assise ba memi ekuna na parquet ko kende kuna procureur après vérification a trouvé que ezala ki nango bien te batika mama mais curieusement na 2017 na mois d'avril a lobi ki azali propriétaire mais les a changement. Yo éviter que magambo changea. OK, changea quand même ba écrire zo changea. Alors, ndeko Eliezer, voilà situation où ils ont traversé na niveau ya justice. Nde a sali appel tozo zela na tribunal de grande instance à Matete. OK. Mama zo souffrir, na minute ba kata courant parce que ba komela e bato SNL que nini usage za sous domestique té comme commercial parce que nganda ezali mesure que beta. Il faut ba futa. Batinda ba fati la futa kate ba kata courant. Mai ndenge mo ba kata mai. Voilà cette pauvre dame na age na yi, azana libala te azana musala te ateka kate. Ce n'est que ndako wana nde ba locataire bazala ke ba ko faire nourrir na famille na yi. Avec sa fille na atelier na yi wa tongaka et ko permettre bango ko survivre. Et avant cela, tant ba sali nganda awa, ndako étage wana. Mama zana locataire na yi. Elle payait $250. Curieusement, ce n'est que normal parce que le locataire a une banane à basse, a une musique, un restaurant ou à l'hôpital, na fanda na banane à ngawa te place à boire. Mama zoom sala ngambo na na kende. Ce qui était fait, mama zoom sala imbo na. Et puis Victor a l'obi, zoom sala imbo na yé ngamoko na kubanda ka kufuta. Parce que yé na situation na yé a l'obi. Awa. Mama l'obaka na yé a banda kope saka yé $100. Yango iba. Te. Yo kanano. Passion alimentaire. Excusez Monsieur Lézé. Oui. Tangoyo alobi balocataire babima yema ba kuzaka kupesa mama mbongo balocataire babandaki kupesa yes ça c'est correct mama alobi oui si ce n'est que pour les activités commerciales par rapport na batuba fanda to ba consommer mai plus courant plus bon les un problème te okiko fanda curieusement au lieu azola kango na ndeni soki batu ba boikomela masanga awa na libanda batu msusu ba okikomela na bango na kati kuna abuki likolo. Et comme une mosquée, à partir du polo, et comme une boue, polele, la chambre, la maison. Té, na ebite lo koni na kanisa ki poissa. Tout ni, yalo bite, a sala ki bongo ka po,
ba clients soki ba yeba comme mingi kuna mama bi meto kana kibongote. C'était ça. Alors ba yeko beba na wapi? Likambo yeko pesa ke conflit e bi malelo to yeba position mto. Pendant ce temps, tango yo ba yokana ki na bonde ko bien tout le monde. Et Zalangaï et Zalaï venaient ici manger ici comme on était bien en famille. Il y a un frère, fait colonel Richard Kataningi, père son âme, a yaka pesi maman Mbongwa, a koutaka yete, a koutaka finae, a pesi Mbongwa 1000 dollars. Et le messie était présent. Il a vu l'argent que le colonel, fait colonel a laissé à sa soeur. Alors, tango ya komi, alobi ya ya, ndekona yoti ke lombongo, pesanga na mbongo nana si sanango, ba travo. Parce que, na kont kuna mbongo nanga na semaine eko ki, il faut semaine prochaine pour na retirer. Ya na zupi mbongo pesi. Tant que elle est qui presque 2 ans, ayo senga non, na na difficulté, pesanga kasi, na ni mbongo na ngawa no zwa kina sale. Oh la kisanga preve ko pesanga mbongo. Dans la place makambo yoko banda côté ndako ndenge moko abi bon loko zali boye pesa kasinga mbongo ya ndako zwaka ti wana ti boye ozo pesa mbongo wana to komi mbula na sanza mbanda nde alobi na ko pesa yo mbongo wana te comprendre la maladie parce que j'ai beaucoup dépensé kuna ko réclamer 75000 na ya lobi a versaka 50000 pa na maman sans document. Et puis, 25000 bande konende bayaka couper sa pesa zaka otin de la bango ba ko yako pesa mama balik na yi. Temo na yi mama na yi na ba ndeko na yi. Alors, batuni mituna wana yo zandeko kendeke kutika mbongo ezaka mbongo boni ona ebite zaka kaka na envelope nde micho motosia alobi ezaka mbongo ezaka na envelope ba ebisa ka 18000 atanga kate zaka ba bie nini amona kate. Jugement yango, tribunal de paix alemba ba quitter maman parce que preuve zalité maman n'a pas escroqué. Ogotanga yango wana tribunal alemba ba a quitter maman qui a escroqué parce que mobile escroquerie zalité élément matériel moral tout ça zalité la maman n'a jamais escroqué. Là il dit il a mal acheté d'après plainte naï. Bande konanga to ebi français bino pe bana poto bozali il yezere yopo kende ke poto daire na lota ki ke lobi po kei bana poto boyebi quand quelqu'un dit il a mal acheté il est escroqué eniki kolobani yona no loba montre oyo boye o nga na zana ngo boye eza yangate nde konanga ingénieur nde atekelinga escroqué nge za ya eza ya yete za montre abato siko yo nga na ko garder ngo pourquoi. Parce que ça a gâté. Ils allaient abattre. Na kolanda ye, mais je vais laisser la montre parce que ça a gâté. C'est un aveu. Alors, merci toza vraiment na souka ya omission. Maman zana droit ya okoma kunate. Moi na naye oyo azape ko propriétaire parce que zana certificat. Oui. Awa na moni yango. Bakoma asongo Annette, c'est ça? Alors, ko propriétaire. Il n'y a pas de droite, il y a un atelier.
Donc, pas par un service de l'État, mais par un individu. Oui. Alors, na minute oyo. Parti oyo eza na possession na ye. Yem toazana. Ba jugement, oyo bozo la kisangai, on a quitté la maman. Qu'est-ce qui bloque encore le dossier? Na tribunal de commerce, dossier tikali, ya en délibéré. D'ici là, bago prononcer. Mais tant qu'il y a une action qu'on a parqué, des grandes instances, dans le parquet général à Gombe, Kanga qui est Victor. Montosi Azaki n'a ni na migo à Gombe Kuna pendant 2 ou 3 jours, Azaki Kuna, on lui a laissé pour afouta qui caution pour la liberté provisoire. Ndeba tika qui est, il fallait descendre ça les mains. Magistrat, junior, j'ai oublié le nom, a quitté Waya, a mon andinga seli, atelier naye, na bilamba na batu. Eza na kati. Panda presque plus d'une année les lots. Ils en ont alors, bah, fouta qui frais, il y a descente. Magistrat l'obé à Koukitate, il faut y payer à fouta frais. Alors, comme il n'a pas intérêt à y que ce soit Kiti, c'est pourquoi il ne paye pas. Voilà la situation, comment elle demeure aujourd'hui. Intérêt, moko ezalite à son bail loco, bisoto boyazo et loco. À quoi bon tout le monde, maman, te maman, ou sauté kaki, et pesaï. Pourquoi? C'est un frais. Voilà. Merci. On a commencé par une réunion en famille. Oyo tango toki mama komi ko mitungisa makambo mbongo na yeze pa yande ko na yeye Victor. Oncle Moussa Zali, monseigneur ayaki to fandi na famille. Mama expliqué, yé pa expliqué. Oncle to ebisi oncle monseigneur a ebisi a obi. Tala, omoni eloko ezawana ya ndeko na yazo le lanzala. Pesa mbongo na emuke oyo zana ngo. Makambo esila, aboyiliyo esikate eloko moko te o continue ba activité na yo comme il faut. Eloko oyo angai koloka te alobi bozolo baloba, mutu moko te zana mbongo ako komema ngai na ba instance judiciaire kati na bino. Alors, a parti eloko wana lobby na tongo directement mutu moko azana mbongo te yenda azana mbongo mais mama luike mama na ya fute la kana limba ouais mutu mbongo banda kana la kana mbongo meza tana ndako moko te ana kati na kisasa na mbongo na yeye za et puis mbongo na yeye mutu asengi yango te eza tout juste ba valeur ba intérêt ya mutu comment yoko sabize na ngo kaka boye batu nyoso ba yebi siko. Dans les meilleurs boys, maman a coupé les bisata, biso ban la tête et tala, a likambosa na ndengyo. Totika li koyoka ngote, première photo qui a kusutuka koyoka likamboke ya si a somba kuna na lem, na tribunal. Na 2017. Na 2017. Azana mote mamoko matata, makasi, kulanda ba événement nyo sur les ali, ou ndengezo le kana. Mais maintenant là, azako s'occuper nanda koloko nanda konaï. Ba luema, azo salisa ngo. Bambongo et belé, azozoa. Tola la kawate, chaque vendredi, samedi, dimanche, il y a des concerts. Bato, ba orchestre, s'ntenge na ntenge, bazoe, bazo bet. Bambonda. Ba groupe théâtral, bazoe ako sa. Tout ça, on paye. Trop cher. Ba $1000, ba combien, azozoa. Chaque jour. Mais ceux qui baquent à l'objet, azozoa, et l'autre, mon côté, azo bénéficie. Dans l'entretemps, bato baza ko souffrir. Maman, aza maladif. Asi a komi mukolo. Merci papa. Elle a kona pesi message na bandeko, bawe bako landangai. O nyoso a eba ki Maurice Gomu. Ngai Marie Gomu na tikali. Ndeko a fingi ngai mingi. Maurice a bota kite. Ngai pena boti te. Ona nini ndako etikala ya ye, ya ngai. O nyoso aye baki Maurice Bumu, ndako oyo mokonji nyoso ya basoko, bakumu na ngai nyoso ya basoko ba oyo balekaki na esika oyo. Motolokola, Dr. Modia. Motolokola, Mama Eva Bazaiba. Motolokola, General Ponde. Bakumu na ngai ya basoko. Motolokola, Mama Moleko. Papa Jeff Mondimo. Bazali Ebele, Bao ya Basoko. Generale Bombele. Mwana ya Mosoko nyoso ale kaki kati no esika ya Ebaki Maurice. Esika yango yo bazako boto langai.
na mileli na bino. Nzambe azali likolo, justice pe azali kosala mosala na yango. Bosunga ngai. Alexis Tambwe Mwamba, yondo za ministre. Oetali makambo ya justice. Otale langa likambo. Mama oyo yangai mwasi ya mwana na ngai. Otale langa likambo yo mwasi ya Claudia. Mwasi ya mwana ya koko na ngai. Moshebekwa. Otala likambo yo pona ndako ya basoko yo za kokende kosakana ete nateka kindako nateki ndako yo te. Toleki na justice nyonso mikanda yango yo. Otalela nga likambo. Nakufeli bobele motema malamu ya koyamba ndeko. Njoka ndeko azalaka ndeko bomba libanga sima ya mokongo. Po aya botola nga pona boti te Maurice ya bota kite. Bana basoko nyonso o nyonso alekaki esika oyo botelema botala likambo oyo. Merci maman. Kobika na ndako na ngai balokatere na ngai bazali kofuta ngai lelo na vandi nazobika poke ndeko na ngai alonaki na se na moyo oyo kozala malamu na bato nakomi lelo kolia kati na maboko ya bato. Bana Montréal mingi na ba landjo ya nganga na Scorpio Rouge na Scorpio Rouge ya Zumel 1000 Mama Rosalie pardon na papa Roger bo tiela biso makambo yo penya bo tiela biso makambo bandeko na banzi bo uti kolanda pe bo moni ndenge nini mama auti ko loba na oyo nyonso ndenge lekaki pe na ndenge abrandir ba preuve nyonso tu na bisika nyonso tu oyo bango balekaki na ba tribunal na ba na tribunal ya matete mama lakisi nyonso na mikanda na ye mama zali moto oyo aniata ta potote me avandi na Kinshasa. Bomoni moto avandi na Kinshasa ndenge nini azako lakisa ba preuve na ye nyonso. Pe explication na ye nyonso ezali clair. Me sikoyo bandeko. Tokoti sabino siko na deuxième étape. Oyo tata oyo na kombo ya Victor. Mutosia. Ye pe ayaki. Kope sa droit de réponse na ye. Mais tokota la sikoyo, est-ce que droit de réponse na etangwa pesaki? Na ba element oya lakisaki? Ezali mama moto eskrokaki ye? To ezali nde yende mutalingaki ko eskroke mama oyo. Tokoloba mingi te, bandeko nyonso o bazali ya na poto, o bozali bato ya mayele, bolanda sikoyo, tota la soki ndeko na biso oyo ya Kongola utaki wa na poto. Oyo ya kendeki kuna na Kinshasa. Azali penza moto akendeki na bosembo kuna. Pona kosala makambo. To akendeki na ndenge ete. Na poto alukivya monite. Ake esiko po akendeko eskroke. Mama oyo ya mokolo. Po aboto la elo pangu. Me toko ebisa na ndeko yo. Oye azalaki na poto ndeko. Komiko sate. Maya misu ya mama oye mokolo yo zago bimisa. Ye baka ete eko rendre yo lisusu malere. Fwa de. Omweni na poto lukivyo kokite. Oke na poto na Kinshasa olio vanda kalme.
olingi lisusu escroquer mama oyo okomi komema na nzela ba tribunal na nzela tribunal ba makambo ndenge na ndenge meye baka ete ndeko eza masolo ya vie mulaite malgré okateli bango kuna mokoko lipo otiki mwa mandefu na mbanga lokola tourner sol tango alingeka tourner film na première fois na Tintin komiko sate nzela oyo zolandele eli nzela mokuse tango mosusu yo zokanisa ete makambo yo oza kosala mama oyo akokufa avant mais oza komikosa po ete nzamba akopesa ye lisusu une longue vie po ete omona ndenge nini akozwa victoire pe ozwa échec mpenza na misu na yo pe oyoka soni opalangana papa botamba baimage totala sikoyo tata oyo oya utaki poto na makambo ya utaki koloba contre mama oyo soki azalaki na raison na droit de réponse autaki kopesa epai ya ndeko Eliezer Tambwe baimage s'il vous plaît papa botamba. Mbote papa. Mbote ndevoleza. Papa komonani. Komona ngai Victor Motosi. Ouais. Victor Motosi ozanani. Motosi anazali congolais comme binonyo son nom bozali. Ouais, oza professeur, c'est ça. On va pas ya koloba makamba ki professeur ou naza congolais na. Ouais, oza professeur, c'est ça. On va pas ya koloba makamba ki professeur ou naza congolais na. Tais-toi! Se sentir lésé aïe na mensonge yo et les gars qui na émission na yo ouais mensonge nini balobaki par rapport na yo et que vérité nini au même na plateau mensonge ezali met d'abord na titre ya émission moi na Paris aïe ko ko boto la maman mokonda ko na na kin. Je tiens à dire que na zana kin na depuis plus de 2 ans donc moi na Paris d'abord Eza kombo wana na sepele ya ngote koboto la mama moko ndako eza lokuta et puis na maloba oyo mama wana disons na benga kai sœur aza cousine na ngai alobaki na émission na yo na bato yo azaki na bango na yebi kutu bango te voilà pesa ka si version de fait na yo na oyo yo yo kaki oyo ya lokuta yo bimisa vérité que place boye balobaki boye voilà la vérité place boye balobaki boye voilà la vérité nyonso yo balobaki eza lokuta bon na bandi na nuna makambo eza même pas important par exemple tant balobi makamba mama na ngai na tikala ikutu ko mona importance ya ko citer comme mama na nga na makambo yo te mama na nga za locataire mama na nga za locataire te mama na nga za locataire propriétaire d'abord pour commencer à l'heure actuelle ma mère habite chez moi za locataire te alors et puis nalingi lisusu na loba boye mama na ngai atikala jamais kozwa bandaku ya ndeko na ye en précipitant la mort de son frère po asakapare nango abandaku escroqué batu na bandaku wana point wana na longoli yango na deuxième point ngai bakanga ngai na sala 3 mois na soki 2 jours ou 3 jours na prison wana pe eza lokuta. Et d'ailleurs, na lokuta wana baza ko se permettre ya ko benga ba camarade na ngai po balo bana bango na za na makala.
je vous rassure, natikala jamais kozala na kangama, natikala jamais kokende na makala. Et de trois, si on est au côté na but ya sujet, moi si wana nda kwa liboso te kelanga eza ya bandalité. Wana na mission yo alekaki alo bagite ke za la kite ke nda kwa liboso te kelanga. Ndaku ya liboso ya tekelanga ezali ndaku ya monga fula. Pour parler net ou pour expliquer makambo clairement, maman wana azalaki propriétaire ya bandaku wana te moi si wana ezalaki bandaku ya ndeko na biso oyo azali ndeko na ye akufi atiki mwasi te atiki bana te, je pourrais même dire que eza à cause d'elle et a hérité ba bien ya ndeko wana nyonso yepe azali na mobali te azali na mwana te. Akamati ba bien wana bandi kote ka yango d'abord oyo akisangana ezaki ba terrain 5 na monga fula atika ki ndako misatu na ndako mibale ya liboso ateka yango mama wana ya mibale amorcela atekelanga ndako wana acte de vente yango voilà 45 000 atekelanga ndako ya monga fula na silisa kopesa ye mbongo ya ndako oyo. Pendant 8 mois, na senga ye documenté. Pendant 8 mois, na réclama ye eloko mokote. 8 mois après, pona silisa clôture ya parcelle wana, yo mokonde ko Eliezer oyebi ke il faut autorisation de bâtir. C'est na occasion wana, nde na senga ye to sala mutation. Étonnamment, tant to ko sala mutation, mais entre-temps 8 mois wana, to si to bandaki déjà accord ya vente. Il y a Bandal. C'est seulement wana na sina verset première partie na ndako ya Bandal. Étonnamment na moment ya kosala mutation na yeko découvrir na certificat d'enregistrement kombo ezali ye mokote kombo ezali na Annette. Oyo ezali mwana na yebi place a utateng ngai personnellement. Aza mwana na yete. Alors tant to kei po to sala mutation, maman wana a insisté pour batou na famille batungisaye makambo mbongo te to sala acte de cession plutôt que ya kosala makambo ndenga te kelinga pour aussi éviter les frais. Acte de cession na même ndaku ezali deux documents, acte de vente na acte de cession. Allez-y comprendre et lo konini maman wana azalaki ko manipuler yango wana. Tobandi makambu ya Bandal. Na Bandal na bandi ko pesa ye mbongo. Avant na bando pesa ye mbongo toyokani ndenge toyokanaki na ndako ya ya monga fula. 150 000 dollars. Oyo azalaki ko tekelanga na ndako ya Bandal. Na bandi ko versele ye na lobi neti na uti ko dépenser mbongo belé. Na ndako oyo na sombaki na limité encore mensonge mususu. Balobi ke ngai na kinawa na tikala jamais kosoma ndako oyo eza ndako na ngai ya limité yo moko moni prix nango na somba légalisé même na niveau ya ambassade ndako mususu ya ngai yango na monga fula ndako mususu ya ngai yango na sede balobi nini na leka na kin na tikala jamais kosoma ndako. Na bandi ko futa ye na lobineti na uti ko conclure ndaku ya limete na uti ko conclure ndaku ya na yo ya monga fula pona ndaku na yo o ya nani ya kombo na ngoni ya Bandal na ko pesa yo ndambu ndambu. Réponse na ye zalaki ke papa pesa ngai na sina koli na lingi na kende na ngala zonga na fanda na kisangani na versele ye montant ya liboso 25 000 dollars. Na verselé montant à mi balé 25 000 dollars devant plus de 1000 témoins. Na koyi koloba yango. Maman nanga azalaki wana, bandeko na ye mususu bazalaki wana, batu nyonso akamati pe kutu mbongo, na mbongo oyo na pesaki ye akaboleli bato na ye ya famille. Na kote ya maman nanga. Et troisième montant, pour koka 75 000, nga koutou te moutou na versa ki yango. Ba témoin de, na pesa ki ba mbongo, na zalagi na étranger, ba ke ko pesa ye, mbongo wana nyon soto. Et tous ces témoins là, ba témoigner.
Et ce seulement na bandi ko sala ba travaux na ndaku wana na yoki ke batangaki ke na za locataire. Un locataire peut morceler une maison na kabola ndaku na deux. Un locataire peut faire faire ba travaux il y a plus de $50,000 na ndaku moko. Tu mens, il ment. Mingi na ba lanjo ya nganga na Scorpio Rouge. Na Scorpio Rouge ya Zumel 1000. Mama Rosalie pardon na papa Roger. Bo tie la biso makambo yo penda bo tie la biso makambo. Bandeko. Boyo gaganga ndenge balukutango e bandiko kende. Po o sala misala. Na libanda ya bandako o ya bandal otongi ata next day o sale te loko moko te kaka kocha anga $50,000 wala deja balokutango place ezali abuki ata ndako ango te a modifier yango te mais $50,000 boyo kaka balokuta na e place ezako kende toza kokende na e malembe bandeko ti toko kende kokanga e penza na luketu na loboko te mais na luketu penza ko toko sereye. Po makambo asali biso bana ya asali ba kongolo ba vandi na poto ayoki si ba kongolo ba vandi na poto soni yo moto vandi na poto kende ko escroquer moto yo azana ba pasi kuna na kongo ndaku toza ko kende malembe bandeko bokomona ndenge nini toko si toko fieta e na luketu papa motamba to continuer masolo na biso s'il vous plaît. Soki na locataire na pesa ki e garantie ya combien? Contrat de bail to signé que zawapi. Maintenant, dans le document, ils ont dit que tant que bandi ko luka ko compliqué nga vie pour ndaku wana, tant que moni ba travaux salami kitoko, tant que moni na ko démarrer activité na ngai, na jalousie na ba conseil ya bande kone mususu oyo ba yake omona place komi kitoko, conflit et bandi place wana. Na conflit et bandi place wana toke na tribunal comment? Mais ce n'est pas moi dans la partie civile. Elle est poursuivie par le parquet général. Parquet et sali enquête pendant 5 mois. Et il faut confirmer que moi, si on a escroqué un mbongo, va fixer dossier dans le tribunal. Et tout ça, dans le tribunal, la pénale. C'est pour ça que je n'ai même pas le cas pour le dossier dans la pénale. Mais dans le cas pour le côté, le qui tellement. Et puis, il y a des gens qui ont salir comme ça. Il y a des gens qui ont parité, qui ont escroqué moi si wana. Et puis, moi si wana, ce n'est pas une pauvre dame. C'est une femme qui a un bon et belé. Elle a payé $75,000. Tu mens. Il ment. Ha ha ha!
na mbongo mususu ya 45 000 ba document yango yo akoyite ko loba ke ngana kite Paris na risque ke ndako. Voilà un peu en résumé et loko na ningi ko répondre na batu na loba ke mama wana azalo kuta a jui mbongo na ngai plus de 75 000 dollars et na sali ba travaux na ndako wana na ye ko bande activité na jalousie tango moni na bande activité nde aye ko compliquer aye ko banda ba complications kotinde langa ba avocat kotinda ba commissionnaire mususu ba kote kanda ko 250 000 po amoni na sala kinda ko na bonisa kinda. Voilà en gros oyo nga na ko lobana yo sur cette affaire là et puis que et loko ya ko bima na ba télévision na ba média ya ko benga ba tout ba ya ko entraver déroulement ya justice nga na lobby boy trafic d'influence et zalaté. Na yebi ke na parquet dossier nanga bayiba ki yango 4 fois bayiba dossier wana mais le parquet général a fixé ki quand même dossier balanda ki banquette na mongo tina suka qu'on laisse la justice faire son travail ti na suka et l'autre côté ya kobenga o nani boy o général boy o boya boy boya kusunga ngai non justice toza na mboko yo justice il faut que ndeti na suka. Voilà en okay. Gros et loko ngana ko ikolo bana dossier. Ndeko, est-ce que okoti ko pesa biso combo ya avocat na yo? Maître Paulin Mpoy. Voilà. Est-ce que vous reconnaître que avocat na yo a comment un document dans lequel il reconnaît que yo za locataire et pas maman? Jamais. Wa. Maître Paulin Mpoy atikala jamais ko koma document que ngana za locataire et ya maman wana. OK. D'accord. Yo lobi na lupangu ya batu okoti bon. Est-ce que Okoti Kopé Sabiso preuve qu'il y a versement à Mbongo à 75 000 dollars ou au Pesa Maman Wan? Ndeko Lezer, tu as un tribunal. Ah ouais, tu as un média. Oui, mais dans le média, il y a une preuve. Vous posez la question. Il y a une preuve ou il faut contredire ou il faut. D'accord, déjà oui. Jusque-là, il y a une preuve à mon côté. Mais, en regardant l'émission, il y a quand même, on a qui si on a qui si preuve. La qui si preuve, oui, on a qui si preuve. On a qui si preuve. On a tribunal, tu la qui s'est preuve, il y a que Ndaku ya Bandal, yo somba au Pesa 75 000 dollars. Parce que c'est quand même beaucoup d'argent. Ce qui, pour na 45 000 ya Mongafoula, Ozana preuve. Boni boni oyo, il y a 75 au côté Ozana preuve. Dato yonga na sali, dans une preuve oyo. Na dato na verse la qui est mbongo, na outi kolobana yo ke eleka ki. 8 mois. Pour la preuve, Ndeko, document na yo te. Comment il awa tozo ya pour la vérité? Oui, mais non, koya koko sabat. Awa, acte de vente, ezawan. Oui. Ezaya le 16 juin. Oui, oui. Acte de session, moye ko sali ça ya le 20 juin. Oui, oui. Ce n'est pas 8 mois, c'est 6 jours. Wana pour la 45 000 dollars. Boni boni ko zanga preuve, ya vente, ya 75 000, qui est presque le double. Il y a 45 000 dollars. D'accord, retourne une question. Oui. On va répondre. Oui, on va répondre. La bandit na oyo ou tigoloba. Oui. Oyeza acte de vente. Oui. Oyeza acte de cession. Bien sûr. Na acte de vente, tu signes qui naye. Au moment d'aller, il y a tout ça là-bas, document pour l'acte de vente. Oui. À l'objet, tout ça là, l'acte de vente, tout ça là, l'acte de cession. Oui. Voilà. Na omoni loko yo moni. Et loko eza boye. Voilà. Papa. Document yomutoye nango. D'accord. Nazwa o ba preuve nga nazana ngona cha mpasi. Ça c'est l'acte de vente. Tout à fait. L'acte de vente date du 12 juin 2014. 2014. Voilà. Vendeuse Boumu Ausato. Ausato Kabota Marie. Voilà. Acheteur Motosia Kojawa Victor. Voilà. Le 12 juin. Mm-hmm. O komi bo sali document, il y a 45 000. D'accord. Que o sombi lupangu ya Mongafula. Oui. Alors que maman wana lobaki ke lupangu wana pe sa famille yo ke ko sali sa ba manœuvre. Ça c'est une parenthèse. Au même moment, nous sommes toujours au mois de juin 2014. Oui, oui. Kinshasa le 20 juin, soit 6 jours après. Oui. Les cédants awa acte de cession. Les cédants awa boumu aye ko bakisama. Naba koma à Songo. Donc, bon, ça l'acte de cession, ce n'est pas 8 mois. Ngan mutona nanga izabu. Vous comprenez le rôle de l'obité. Namoni, on dirait ça un peu agité. Il n'y a pas d'agitation. Oui, mais. Ce sont des questions de précision. Oh, bah, téléspectateurs, bazana. Nanini na répondre yo. Ouais.
na lobby boy. Na pesiye mbongo. Entre le temps oyo na pesiye mbongo. Ti na ya ko exiger, na exiger même pas acte de vente. Na ko senge acte de vente. Ouais. Et le cas qui 6 mois. 8 mois. Tout simplement. Et là on a lobby na ngona, et le cas qui 8 mois. Tout simplement parce que à l'époque on n'avait pas de problème. On était très liés et ils avaient une relation de confiance. Naye ko senga ye acte de vente pour na sala mutation. 8 mois après, na lingaki na si sa clôture ya lopango. Pour na kozwa autorisation de bâtir, il faut ko sala mutation. C'est seulement après nde naye ko senga ye acte de vente. Au moment ya ko na sala mutation a proposé ngai to sala acte de cession. Et puis eloko ya loba appel sa famille, mais franchement et le coûté commis tellement dans Mbokoyo a joué le pango de plus de 45 000 dollars après sa famille. Quelle famille? De quelle famille s'agit-il? Hein? C'est là qu'a cité papa. Après si quelle famille? Bon, tozonga na na matière. Aye bisaki mutuni no ya famille après si yenda kuwa. Tozonga na matière. Bon, si ko zela na si lista na question na yo tunai. Soka pesa nini wana famille? Azali na nino yo bus Noah. Nissan Noah, ezaka Nissan, Toyota Noah. Et où t'as? Mbongo yanda koyo, yango ananda sombela lango Toyota Noah. Ngai moko, nasili sa, zela zela. Zela zela confusion. Zela zela zela. Tantôt maman wana zane le côté, tantôt wana maman wana zana mbongo ebele, kaka yona. Ngai natika lolo ba noté que maman wana zane le côté. Na lobi mama wana za na mbongo. Soki azwi mbongo pona asomba mutu kai koyo pesa yembongo. C'est-à-dire za na mbongo te. Est-ce que vous comprenez na bandela? Na lobi mbongo oyo asomela Noa eza mbongo oyo na pesa ye. Pona asomba Noa lokola ya za na mbongo ebele. Akokati kozela te yo pesa yembongo ndaku pour ka asomba Noa. Elle pouvait acheter quand elle voulait. Moi, je ne suis pas dans ces débats. Non. Total, non. Non, non, non. L'objet, le gomor est dans la tête. Nalobi, je répète. Mbongo oyo, asombela Noa, ezali mbongo yandaku oyo, na pesaye. Noa, c'est 45 000. Té, allons. Mais ensuite, quand mbongo nyo sota, asombela Noa, té, allons, on dit 10 000 dollars. Noa, wale, zaki, koudunga, mbongo, mnayaki, nango. Na valeur, y a 18 000. Nalobi, netozan, de konanga, na pesu, yango, na valeur, à 10 000 dollars. Alors. Yangwana bon sigo la qui sera ba document maître nangai avocat o yangai bazali maître Paul Mpoyi maître Keu alors yebi sangai sigo yo tozonga na nini na document tozonga na na ba document oyo avoir la signature ya cette maman aza maman moko atangate comment na ka signature boni boni maman oyo atangate a proposé yo que tolongwa na acte de vente to kende na acte de cession. Sigo nga la na zo répondre yo. Yo tuni awa que ala ki sabino preuve ya ke nga na zala ki locataire na yo. Mais boni boni yo pesa ye mbongo 45 000 soki to zui version na yo. 45 000 sans document. Oye ko senga document 8 mois après. Oui. Et que les lots ozali ko prétendre avoir acheté la parcelle de Bandal au pesi 75 000 sans document. Donc et ça n'est que mon côté. Wano bangi te que on cause un problème. Na évité ce ba question na yo zo tuna oza ko tuna comme journaliste ou oza ko tuna comme mutu na bango. Je ne comprends pas ma question. Na zo tuna comme journaliste ndenge na tuna ka ndenge na tuna bango yango na zo tuna. Te ndenge tuna bango tenga ta l'émission. Na op tuna yo question. O tuna bango ndenge wana te. Na lobi na yo ba preuve toza na pénal. Po elo connaître parquet général. Et fixer dossier et condamner maman wana de escroc, c'est que ma preuve est allée. Tous la preuve, il y a preuve, il y a jugement, il y a condamnation, parce qu'il y a une preuve, il y a condamnation. Na yo. Mais, là, on a dit ça, mais preuve, Oyo, ils ont un tribunal, yo le bio aux journalistes, il y a investigation, non? Qu'est-ce qu'on a investigué? Mais sur le parquet général, il y a ma tête, la 4ème limité, qu'est-ce qu'on a tribunal de paix, l'appel. Na tribunal de grande instance le matete on va vérifier aux en numéro de dossier papa okoyana okoyana plateau té sans ba preuve ya ko contredire ba oba le kaki liboso mais jusque là la singa preuve yo za na jugement na za na jugement o ezo condamné yo et condamné té non jugement condamné nga nga za plaignant jugement ko acquitté et condamné nga non mais attendez ce n'est pas ça
ce n'est pas parce qu'on est plaignant qu'on ne peut pas être condamné, mais c'est quoi? Jugement. On instruit à charge et à décharge. La Kisanga jugement. C'est ce que j'ai dit. Le jugement est là. Vous reconnaissez ce jugement, oui ou non? Le jugement qui vous a été signifié. Oui, ouais. Ça, c'est un jugement, il y a premier degré. Le jugement, il y a premier degré. La dame a été acquittée et moi je sais pourquoi la dame a été acquittée. Tu mens, tu mens, tu mens, il ment, il ment. Je ne veux pas trop rentrer dans les détails parce que la procédure judiciaire continue. Non, mais il faut rentrer dans les détails parce que alors, la personnalité n'a yo. On a dit que Bayati ko diffamé yo, ba ko se lio na kambu, yo za na mbongo somba ba. Au moni jugement. Nous sommes là, on a payé ba crédit. Au moni jugement. Et bima un certain lundi. Lundi wana na tongo. Hein? Moi so azala ki condamné. Na même jugement. Na après-midi condamnation à Balouki et commis acquittement. Au début, procédure Maurice Alaraya prise à partie. Mes avocats sont là. Ce sont les termes que je maîtrise bien. Voilà, tout à fait. Ouais. Mes avocats sont là. On sait ce qui s'est passé pour parler net. Batumoussouso et la justice en Bokanabiso, Bazali corrompu. C'est pour ça que Romona Azala qui condamné na Tongo, na après-midi, a commis acquitté. Est-ce que c'est comme un jugement na yo? Oyo, ils ont condamné maman Wana na Tongo. On peut voir ça quand même parce que yoko loba kaka na mon côté au sengi document. Moi, je vous ai montré les jugements. D'accord. Mais oyo, une preuve. Est-ce que yoko la kisaya yo preuve ya que maman Wana ba condamné na Tongo? Non. On comprend le loko na lobité. Ou alors, aux abo jouer à l'étonné. Ou alors, on ingi comprendre te na lobi boy na bandeli sous. Ce jugement qui a été rendu na premier degré. C'est un jugement corrompu. Parce que le même jugement, na tongo ezali condamné madame Mwasiwana, na après-midi va changer en haut et commis pour acquitter Mwasiwana. Allez-y comprendre Makamouni et les Kaki. Mais moi je sais ce qui s'est passé et procédure judiciaire na et le koala, ça continue. Pour l'instant, n'a pas dit pour intervenir na babilo royauté et ça na kata procédure judiciaire. Voilà. Bon, wana la kisanga i document oyo avocat na ngai akoma ke naza locataire. C'est là tes papa. Ba téléspectateur bazo landa ba ko juger. D'accord. Avant to koma kuna ya kena la kisayo. La kisa? Nga na lobi boye. Oui. La kisa biso preuve ya ke yo somba ndaku ya bandal. La preuve parce que au lobi makamba morcellement. Moi je connais la procédure. Comment ça se passe pour morceller Lupang. Moi je connais. La kisa biso preuve ya ke yo somba ndaku et que la parcelle a été morcelée. Si ça n'a pas été morcelé selon la procédure, donc il y a usage des faux. Non. Quelle est la preuve aux Anangoya que Lupangwana somba? Cher monsieur Olobi aux journalistes. Ouais. Alors, je suis en train de me demander si vous allez comprendre ou vous allez comprendre de non, on y est répondre na allégation na bango, oui ou non? Oui. Allégation. Ouais. Il faut répondre na allégation. Prouvez-nous que voici le preuve. Bon. Il y a que Ndakouana na somba ya. Ah, voilà qui singa preuve. Il y a Ndakwa. Je vais te répondre. J'ai l'impression que non, je vous laisse le temps. Bon, d'accord. Na bande le logo na lobby. Ndakou soki o sombi yango mobimba. Ozwa na droit ya kotia mur na kati. Morcellement ça na mara soko ningo teka yango. J'ai mis le mur au milieu de la maison pour séparer la cuisine de l'espace de gens.
C'est moi mutuna cha mur wana na kate kabola lopango. Ouais. Et soka tekela ingaite locataire ko cha mur na kate nda. Oh. Non. Ça c'est pas la raison. Mais autour d'une question, non? Ouais. C'est pas la raison. Oui. Bon, parce que j'en connais le Molière. Nous prenons le cas. Molière est en difficulté. Il a dépensé plus que Oyo a dépensé la bandale. Ce n'est pas un problème. Ngalaza Molière te, ngalaza un particulier. Bien sûr. Un parce Molière a sa société. Ngalaza particulier na sominda kunangai na zui na tche mur na katikat. Ouais. Un locataire ne peut pas le faire. Na kamati na bukinda ko ezaki de type onel na bétonné yango. Un locataire ne peut pas le faire. Un locataire ne peut pas prendre une maison sans foutre à garantie. Et là, qui s'en a eu document, il y maître, il y a promis la yé, dans un locataire. Document, il y a été? Na lingite que wesh a pas kaba question. Nana lobi boy. Oui. Pon, chaque fois que Ozaki ko ben ngai, Ozaki ko se présenter comme professeur. On ne va pas rentrer dans le débat wana, mais enfin. Un professeur est censé connaître quand même Akamwa Mike Mike. Ndeko Eliezer, tika na yo ko bimisa bapema, aza professeur te, abeta ki yo nde bambata. Oh professeur, likro ndenge bozombo na yo wana, na France baye baye, aza likro. Oh professeur. Yebisanga, qu'est-ce qui prouve que, kotia mur na lupango, eza raison te, qu'est-ce qui prouve que lupango eza ya yo, sur base de quel document, alors, je vais te répondre et on va passer à autre chose. Ouais. Et c'est pour cette raison-là, ces motifs-là, nous sommes dans le tribunal pour épaisser un document parce que moi, je suis un Zagobo et je vais épaisser un document. Tais-toi! Mingi na ba lanjo ya nganga na scorpion rouge. Na scorpion rouge ya Zoumel 1000. Mama Rosalie, pardonne à papa Roger. Bon, tiens la biso makambo yo, penja bon, tiens la biso makambo. Bandeko. Tato ya za penza vrai escroc. Bandeko. Bina bosimbo mona moto a lati titre monene ya un professeur. Un professeur akei ko somba lopango et pa ya une vieille dame. Mais professeur a bosani ko senga ye ba mikanda ya. Ndenge nini a versaki bambongo pe tala lelo oyo bandeko eleki mikolo professeur ayeko sutuka akeko funde na tribunal ponini mama oyo aboyi ko pesa ye mikanda ya ndenge atekela ke lopango bozo mona yango normal bandeko to mona na biso ba escro bazalaka mais oyo escro penza ya bolole na mandefo ango kutu ndenge atiki yango bandeko. On dirait qu'on quoi lapin. Oui, bien lapin sera comme une excitation à mon imouasi. Ce qui lapin comme excité. Mande founendenge salaga netiko bendana bendane sali moi ba. Ba poilouane bendani bendani. Bota la gaga mande founé. On dirait lapin comme excité. Bandeko. Oui, bien que naza go kamwa.
Pona nini moto ya kokiko banda ko salir image ya ba kongolo ba vandi na poto boye. O vandi na poto, o réussir vite, o kei siko po o faire souffrir pauvre maman ya bato. O lingo escroqué na ba jendengo yagi ke to banda to fungola ba restaurant to sala boye. O aza escroc. Mo ndeko, yo si o mona na mokilio yo. Ok, au somba lupang. Ozui ba mikandate. Si manayango komi ko kende ko mema mutu na tribunal poni ni tribunal la sala makambu mama wana peso mikande zalaka. Ya zako zwa ba kongole lokola ba zoba ou bien koma. Bo moni eskokeri na ye. Bandeko, to zana ba bilongo mosusu wa bata France batinde libiso. Poka ka papa botan balobino. To garde yango nanu. Tobi misa yango nanu boete. Biloko na soki to bimisi yango wana banzi. E sika tata na kozala na azana Kongo. Ako bela liboma na banzi. Ako sala pulu pulu ya mai. Ndeko mobali. Tika mama tranquille. Tika kotungisa mama. Tika mama tranquille. Ba makambo na yo ezali ya lokuta. Ba makambona ezali yo lokuta onyo so zali ko sale zali ba mbata tika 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 eskokeri na yo esimbite. Oza penza aventurier comédien oza esko. Na ma explication zo ko pesa bandeko yo ye pona droit de réponse o memi ba prévité a memi kanga ba mikanda pona ko lakse ba teke tango msusu pe ba mikanda lo ba teke la ginga ba nini. Tango mama na goya ko pesa version mosusu aza escroc tato e botala kaka mandefu ndenga sali bandeko mandefu ngondenge benda ni ndire la pan komi excité bandeko la pan moni mwasi na musika sikoyo la pan zoya na ndenge ya malembe malembe swe swe mandefu ya la pe benda ni botala kaka ndire la pan komi excité oyo mutu ya ndenge nini boy escroc ah ezali mawa pe pasi papa botamba to continuer masolo na biso s'il vous plaît. Bon, si quoi la kisanga yo baba oyo lobi ozana mobele. Donc jusqu'à preuve du contraire, Lupangu ezaya yote. Ça c'est clair parce que Ozani n'a pas même pas de charge. C'est en $5,000. Même pas de charge. Monsieur, dans mon nom direct aux comprendre. Donc si c'est en $5,000 kakaboyé, na confiance mais 45 quand même to luka preuve. Donc ça dit ça dit. Dans tous les cas na 45, yo lobi que na 45, awanga na gino. Ouais. Na lobby boy. Bon, on a preuve, non? Na lobby. Bon, token est logo mususu. Preuve wana yom tozana. Token est logo mususu. Yo lo bana ngati. Token est logo mususu. Token. Bango pe ba ko contester wa. Token est logo mususu. Oh, signature yango. Signature yango. Victor, monsieur Victor, ça dit c'est ça dit. Awa, tozana ba document. Quand vous demandez les documents, pour na oyeba que tozana ba acteur na musalo yote. Donc ça la cabé mission sur base de preuves au bas même la cabine. Là qui sont pas de documents, ouais. Des amateurs. Est-ce que vous reconnaîtrez la citation de la Kiroy? Non, nous on reconnaîtrait parce que oyo, na ça yo document oyo. Qui a écrit ça? Autour d'une question non? Oui. Seul document oyo, bah, besoin brandir na tribunal de Yango. Document oyo, ni mes avocats, ni ngai na comment document. Tout na bango muta comment. Mais tout le monde a vu ce que. Est-ce que monsieur Victor, monsieur, Naïna y a un restaurant, on reconnaîtra qui te que c'est votre avocat et que yo moko signé de Ngamoko na restaurant. Non. Na loba non avocat na restaurant. J'ai des vidéos de ce jour-là, monsieur Victor. J'ai parlé de mon ami. Monsieur Victor, j'ai les vidéos. Moi, j'ai l'enregistrement de ce jour-là. Ouais. Ah voilà. On reconnaîtra qui te que. Non. C'est pas votre avocat. Non. Ce n'est pas mon avocat. Alors c'est. Oh, maintenant autres tout n'engagent c'est. Oui, mais non sur la banquette. Yo za journaliste non. Mais attendez. Cher monsieur, Nalobi, ce n'est pas mon avocat. Nalobi, boy. Et ce qui n'a pas aussi, plateau, il y a la diffamation. Ma plateau, ah. Oye na ba preuve, ni ya lupangwa bandal. Olobi, oyo, oza ba preuve. Olobi, que, ngayi moudou na signa, na signa te avocat na ngayi to. Na tangelo comme avocat na maître, ben, pogne. Est-ce qu'on y a vu que ça va se rendre yo? Oui, na yebi. Parce que Kobi m'a ridicule, ceux qui va y ko contredire yo, que ce soit pas avocat. Bon, tozo que ce soit. Tozo va perdre 30 ans. Bana bana. Na va dit na nini, comment dit, na émission discursive. Émission nga nazo répondre à question na yo. Tozo ko soit na te. Non, vous ne répondez pas aux questions monsieur Moutosia. Question na otuni. Na tuni boye. La première question. Vous pouvez montrer une seule preuve ya lupango pandal que ezaya yo, une seule preuve. Pourquoi avoir accepté de venir répondre
alors que aux en a preuve te. Il y a qu'au contredire bah au bayaki. Mais jusque là la singa preuve n'a pas monté. Papa n'a pas son jugement te. Mais c'est vraiment encore le jugement qui vous condamne, monsieur Moutosia. Mais c'est étonnant. C'est monsieur étonnant. Moutosia, voici le jugement qui vous condamne. D'abord, ce n'est pas Moutosia, c'est Motosia. Ah, papa. Voilà. Motosia, Victor. Ah ouais, voilà. Le et jugement ça... qui vous condamne est là. Une seule preuve, il y a que Lupango à Bandal et ça, il y a yo. Mais, cher monsieur, oui. Si il y a un jugement qui me condamne, pourquoi n'as-tu toujours dans Lupango là? Dans l'obibo, oui. Hein? Ozakuna. L'obasko, pourquoi n'as-tu Ozakuna, parce que Ozayanke, Olingi Kobimate. Oh. C'est la raison. Quel est le document qui vous donne droit de rester dans le pang ou la bandale? Osa coupé ça, osa coupé ça. Par raison, au lobby, osa qu'on a dans le pang ou pour na kiyanke. C'est quoi kiyanke? Monsieur Moutosia, na tuni boy, yo lobby osa ya ko répondre. Alors, quand on appelle ce jugement qui vous condamne, quelle est la moindre preuve ça... que le pang ou ana oyo bimisela 75 000? Ce n'est pas grave. Oyo. Ezo la qui sake, eza ya yo. Aucune preuve. Aucune preuve. Eh, mais jusque là. Mais brandissez-moi. Jusque là. Téléspectateur Bazoland. Bandeko tout Bazoland. Jusque. Quelle est la preuve? Jusque là. Olaxinga document mon côté est pour la qui ça eux justifié au Makambalo Bagina mission. Le jugement là ne justifie rien. Le jugement est à premier degré. Alors premier degré. Premier degré la qui c'est que Tosan appelle. Au moins il y a un jugement, il y a premier degré. Mais c'est un jugement, non? Oui. Tozo Kende, ti na n'appelle. Et moi, je sais. Et l'oponi ne le qui, quoi, voilà, a quitté. Moi, je sais. Nani ou l'obayangote, parce que la procédure est en marche. Point. Bah, to le qui n'a question. Mais, oh, le lobby document, yo, avocat n'a comment, c'est pas mon avocat qui a écrit ces documents. Ok. Voilà. Et ça, c'est la justification. Et ça, c'est l'avocat n'a yoté. Et ça, avocat n'a raté, vous avez commis ton plan. Monsieur Victor. Risquer tout comme matin à souka émission sans que ou la qui sa moindre preuve ya que l'upangu et ça yo et que vous avez été diffamé, c'est le terme que vous avez utilisé que tout diffamé yo to fini yo biso toi ba amateur ba maman wana ba kosi. Mais j'aimerais c'est que pour que ça soit une diffamation ou la qui sa moindre preuve à ta papier ya mouke ya que ndeko nangai ba maman wana ba kosi, voilà la moindre preuve ya 75 000 $. Bon. On appelle ça on est salanga propriétaire parce que ce que tu as dit. Le problème c'est que Ozo Kangamaka en a 75 000 $. Oui. Alors, na yebisio que tozana tribunal pour ça. La femme Azali a escroquangai 75 000 $. Tozana tribunal pour une escroquerie à 75 000 $. Point barre. Merci. Bon, voilà. Monsieur Victor. Maman wana soki na yambaki ye, contrairement à Makambolo Baki, oh vous faites comme les amateurs au fini même nga wana to le kisi. Nazo la kisayo ki na journaliste professionnel et je suis expérimenté dans ce domaine. Voici les raisons qui m'ont poussé à recevoir cette maman. Mais je l'ai Azana certificat d'enregistrement et j'allais quoi tester que lupangu ezayaye. Monsieur Victor okotiko la kisabiso même quand moi eloko moko kaka ya muke. La que la parcelle vous appartient. La au moins un certificat d'enregistrement. Ouais. Sur Ozana certificat d'enregistrement et l'ungolo banini que Ozana ndak. Tant Ozako teka ndak wana. Évidemment, tant on a une mutation ndak et salamité, Ozala toujours un certificat d'enregistrement. Ouais. Et puis surtout Ozana tribunal. Pona escroquerie yambongoana, escroquerie yambongoana, et pona. Tribunal a une preuve nini. Kake maman a yo azalaka, tant yo pesaka yambongo. Vous prenez votre maman comme témoin à ta yomoko. Alors, ok, na tribunal, mais tant na pesaka yambongo maman anga zalaka. Non, mais yo, na évite surozo comprendre ma ramon orba. Je comprends. Olobi oza mayeli, olobi oza étudiant. Na lobi te kenaza mayeli, na lobi que je suis journaliste aguerri. Aguerri. Oui. Bon, un journaliste aguerri, on dit très bien que en matière pénale, la pénale, les preuves sont différentes. Et toza la pénale. Et na répété le lissousou, monsieur Eliezer, je sais que yonanga ito kana raté. Na ebi yango, na lobi yango, to yo kana raté. Parce que to yo kana raté pour la vie. Ne pas to so langi, non. Apporter le preuve, monsieur. C'est là, là, c'est ça, cher monsieur. Vous avez tout la question, nandenge na yo, nandenga journaliste. Monsieur Victor, oza professeur, tel que vous êtes présenté chez moi. Laisse-moi parler. Cherchez à convaincre l'opinion, toi, eba, que l'upango eza ya yo, soit qui vous escroquete, c'est ça. Mais tu kanga na lobe l'opinion. Oui. Alors, pour na oyo, to kenengi na tribunal. Toza la pénale, tozo zela, tribunal, ekata matam.
Elle est poursuivie pour m'avoir escroqué 75 000 $. Point barre. Ce qu'on lui réclame. Yemoro, Tokozalana. Fait, il y a jugement. Tokozalana appelle. Tokotal et Loronini, Tokopé Samara. Voilà. Bon, est-ce que, monsieur Moutos, est-ce que vous avez dit que l'audience, selon la Constitution, est publique et que vous n'allez pas interdire à un journaliste d'aborder une question quant à ça? Audience, c'est ça public dans le tribunal. Oui. Mais au gros, qu'il y a un tribunal. La publicité. Il y a le mot publicité. Qu'est-ce que vous là? Je dis ceci. Oui. Parce que, au semblé Kolobake, parce que le dossier pendant justice, non, vous ne pouvez pas l'aborder. Monsieur, c'est ça votre élément. La lobby n'a eu ah ouais, ok, plus loin jusqu'à dire que Toyo Kanakate, c'est comme si je vous connaissais depuis. Bon, oui, bien. Alors que Banda Babotanga, na yebiyote, je vous ai trouvé dans un restaurant, au Salinga Loboko Boye. C'est ma première fois à Komona. D'accord. Tu vois, Tokoyo Kanate, pour répondre, yo, toujours est-il que tant que tout le monde a qui, la salle qui est au reproche, la loba qui que, au salir, n'aï, n'a pas publication, salle qui. C'est là, la 6, on pose la question, non? Et que l'affaire est au tribunal. Une affaire au tribunal, vous ne pouvez pas, Yarosala, une apologie du trafic d'influence. Wow. Obenga, moi, tu vois. Voilà encore un concept. C'est là, c'est un concept. Oui, oui, oui. Mal passé, bien sûr. C'est pas grave. La sociopolitique et la sociologie politique, monsieur. Professeur, socioculturel, ce n'est pas la sociologie culturelle, monsieur Moutosia. C'est dommage. Aux alli pour empêcher ngai na sa l'émission na. Oui, répondez aux questions. Aux autres dans ma mususu. Alors. Ouais. Na lobby boy. Tous en pénal. Sauf que on ingé au kende au monde ba document. Les dossiers aux en pénal, libre à toi kené la pénal etc. En matière pénale, mais les preuves sont ce que le tribunal exige. Ouais. Voilà. Nous on a démontré de l'axi va prévenir sur que moi sur un escroquant à bord. Tout autre le jugement. Ouais. Voilà. Alors en matière pénale, il est dit que bah journaliste va quoi aborder question de ce qui est en pénal, c'est ça? Non. Na lobi na yo boye jour wana. Na lobi na yo que dossier est en tribunal. Au coq jamais kozwa o tuni mutumoko bengi mwasi moko a pesi yo version na ye. Sans o investiguer. Au publié en haut. Oui. Ça, on investigue. Au lobby d'Angani Nugo, au Tuna qui est numéro d'Angai. Au lobby d'Azan Angote. Et d'ailleurs, ce faux Azan numéro d'Angai. Et puis, c'est de manière subjective, disons, inconcevable. Mouto et Azan est en conflit auquel au Tuna est numéro d'Angai. Ça va être forcément. Selon vous, un journaliste d'investigation doit investiguer. Moi, là, la bandale, c'est chez moi. Au Rogigo, Yawan n'est pas dans Naïu. Au Tuni, il va travailler dans Naïu. Mais oui, si, il y a toujours quelqu'un en permanence. Mais enfin. Au Bossani Makam. Non, il y a toujours quelqu'un en permanence. Monsieur Victor. Oyaki correspond. Si vous êtes aussi lisse à l'émission, Après un jugement, je vous ai montré deux preuves. Preuve, voilà, Moussou César fabriqué. Monsieur Victor. Moussou, on a un jugement, c'est logique. Monsieur Victor. Tozana appelle, deuxième degré. Monsieur Victor, quand je suis en face de vous, je me dis, dans en face, il y a professeur Nengo Lobakinanga. On va insister sur ce mot-là. Là, je ne sais plus me retrouver. Na lobby, bon. Mais il faut que vous vous la lakisi au moins deux preuves. Oui. La sengi boui. On l'a dit par yaki kofin la yo. Oya manga foule. Mais c'est la même chose, c'est la même continuité. Moi je n'ai pas fait l'émission sur le dossier de la parcelle. Non, manga foule, monsieur. Monsieur. Mais tozo ça l'émission sur l'escroquerie, monsieur. Pas sur la parcelle. L'émission sur la parcelle yabandal. Bon, maintenant. Une seule preuve. Je vais t'expliquer. Je vais t'expliquer les chefs d'accusation. Ouais. On accuse cette femme-là de m'avoir escroqué 75 000 $ de la vente de la maison de Bandal. Ouais. Voilà. On n'accuse pas cette dame-là. Aboy, Nabotolenda, Kunda, Kuna, Komo, Nangaï, Apesangaba, Papier. On accuse la dame de m'avoir escroqué 75 000 $. Point. Voilà. Et Sili? Voilà. Continuez ma question. Et Sili? Voilà, Ngana Zongi Boy.
Monsieur Yolobi, on vous a diffamé parce qu'ils allaient pas en yo. Ils allaient pas en Waliboso sombaté. Ce qui est curieux, et ça qui osent me le document. Bon, une seule petite preuve. Bon, c'est pas grave, on passe à autre chose. Comment on va passer à autre chose? On est sur la parcelle de Bandal, oui ou non? La parcelle de Bandal, on est au tribunal. Mais pourquoi vous êtes là? Parce que, d'ailleurs, dans l'émission, cette parcelle-là de Mongafoul n'a pas été citée. Mais aucune preuve. Lupango en conflit, et ça Lupango y a balari na bandal. Oui. Ngai tambo na yeba kamama wana te. Nazandeko, yenden deko ya mama wana. On est venu me chercher à mon bureau. J'ai fait l'émission, le monsieur m'a traité d'un amateur. Nalobi papa, la loi vous donne droit aux réponses sans payer même un rond. Ndenga za wana, nazana posata ya 100 francs na été. Mais na tunye ala kisanga pre alobi Lupango za yayi. Mama wana escroqué yi. À la Kisinga, la preuve, il y a Mongafula. Il y a Lupango, il y a 45 000. Parce que wana ezaba faux fouillant. Monsieur Victor, ozana nous na plateau, tolingito silisa. Est-ce que bandeko bazo landayo awana Kinshasa pe na Paris bisika nyons? Okotiko la Kisabango ke bandeko. Ngai mwana poto ndeko na bino. Ba escroquer ngai congolais, est-ce que okoti ko la ki sa ba preuve tozana souk émission na tikelio 5 minutes voilà. OK olo ba sanki ngana lo d'accord. J'espère que mes 5 minutes ko leka na télévision na lobby boy tozana tribunal na mama wana justement pour na ba preuve wana atekela nganda ko liboso na monga fula. Natikala jamais qu'on s'est engagé acte de vente. 8 mois après, n'a signé acte de vente pour la mutation. Tout ça, la mutation, il y a Mikanda. On a procédé de la même manière, Nandaku, il y a Bandal. Donc, comme Nandaku, il y a Bandal, tant que moi, il y a des travaux, il y a des activités, il y a des activités, comme on dit ici, il y a incompréhension. Il y a des parquets, il y a des enquêtes, il y a des maman, il y a des escrocs. Il y a des dossiers, il y a des fixés. Pendant que je fixais le dossier, le combat avec cette maman-là, cette femme-là, et bandit na kindoki, tiré au coma, na ba média. Na kindoki, maman wana ba mona kaye, na 4h du matin, moutakala, liboso ya portail nangaye, aza koloka, po eloge marchete. Toke na tribunal, a mwebi ke na justice, comme justice, la justice congolaise marche, aza ko perdre, a longwe na justice, a ye sigo na média. Bomoni binomoko émission ngeleki na journaliste oza ko interroger ngai oyo na yebite pourquoi a interroger ngana ndengo wana. Mais toujours est-il que tozali ngana sali apologie na sali appel du trafic d'influence té naza ko senga ba autorité batika justice et ça la musala na yango normalement oyo bato ya benga ki ba intervenir na dossier na ye ngana bengi mututé na lobby justice mboko na biso ko sala musala na yango normalement. En précisant qu'il n'y a aucun enfant de Paris. Moi, à Paris, je suis allé stocker mon tunda. Bisonde suis allé victime, yami yipi. Neti maman wana a escroqué ngai mbongo na ngai. Voilà. Point. Aussi ici. Non, aussi ici. Est-ce que au côté qu'on permette d'ailleurs tous aussi l'isaboy. Tokende na yo kam au fongola caméra nanga est filmé ba misalango oyo obongisi ya kitoko et pe si ba tu jalousie. Comme ça, bah, tout paye. D'accord, on va se fixer rendez-vous au Roleka, au visiter, caméra n'a rien filmé. Pas de soucis. Merci beaucoup, monsieur. Merci beaucoup. Merci, Bandeko Balandi, Eza Moussala, Nako Sala. Plus de commentaires. Maman Wana Lobaki, Ndeko Aye à Lobby. Mais je tiens à préciser que Ndeko Oyo, Natikala jamais koye ba ye po na zala na ye problème. C'est une émission qu'on a fait. C'est la deuxième fois. Sa réponse n'a pas si yé. Réponse n'a yé. Mais, bami tout n'a biso bolandi. Ndenge totuni, bino boko juge si la raison
et de quel côté. Sans être la justice, mais nous avons mission d'informer Batouma Kambounio surtout. Et je vous informe encore que le Kolatosi Tokoti Yango, Tokolande la dossier Oyo, Tinasuka, ma évolution Nango. Nous allons activer les machines pour y être jusqu'à ce que Tokoyeba, qui a fait quoi. Merci. Botika la branchée, Ezamoussal. Bandeko babolingo na banzi bino moko bo uti ko landa pe bo uti ko mona ndenge nini. Tata oyo avanda na poto azali ko tata banana mituna bandeko. Mama oyo kuto azali avanse na bambula. Oyo agunya tata poto te. Me tala ndenge mama tango ya kepa ya. Ndeko Eliezer azako brandir ba prévenir soupe azako lakisa. Me komye pa ya tata oyo bandeko mbala ya liboso. Na vina ngana mwona mutazolo bake. Na somba kilo pangu. Me azana ba prévenir bake. Na kendeki siko kofunda na tribunal po mama wana azoko linga kopesa nga ba prévenir ngaite siko po apesa ba prévenir. Eh! Oh professeur, pendeko Eliezer tozali ko yebisa yo yebaka yango banda lelo. Tata oya za professeur te, ba yebiye bien na France. Aza escro, ndenga za anazana ba nyongo wa batu msusu na France. Et puis, azana ba nyongo msusu ya leta oyo huissier de justice lukakaye kuna na France. Ti lelo, asili sana lu ba nyongo wana te. E bongo muto azako pesa bino ba monta monene kuna na Kinshasa ke asimba ga ba 45 000 ba 75 000. Alemba na kosili saba nyongo atiki na France awa. Bomoni ndenge bazako sakana na batu. Bomoni ndenge batu bazako linga kuzwa biso ba kongole lokola bazoba. Azako ya pena mwa mukokoli na ya kati. Atiki mwa mandefe benda nyo ndire. La pe mobali ya komi eksite. Azako linga kulanda oya mwa sipwa matele na sima. Azako zwa biso lokola bazoba ubie koma. Oyebi. Tata oyoko. Po kaka, papa botamba lobi na to garde nanu ba elema wana oyo. Ba scorpion noir ya France ba tinde la kibiso. Na ba ventir oyo nyoso tout a to asala. Me, tato yo soka sali erreur te. Mokolo toko balanse ba image wana na banzi na fami o alinga eskroke lo pangu tango bako mona yango. Na banzi mokile koningana. Ba ventir oyo ya sala na Paris. A continuer kaka. Tika mama ya batu tranquille. Tika mama batu tranquille ozali escro za muyibi. Oza peza muyibi eza gomonana. Oya ta balobi ke ngai mama ozali naza jijte. Na koyoka kaka oza escro. Melo pangu wana. Oyo za kolinga gomela. Keba ekomela yo. Keba ekomela yo eza, oza peza vrai escro. Peto zango ebi sana batu nyoso tuna Kongo. Boza la deja mayele na mutu ya boye. Soko mwini mutu ya boye ya kote liyo na lopangwa yego proposer li kamundeko keba zala na ye mayele. Bota la kaka bozango mwende longi na ye. Bota la ye bie na emisyon ya. Ndekwe lieze na foto ndeke bozango mwende natala. Na mkokoli na ye. Soko mwini kaka mutu ya kote liyo na lopangu. Azana mukokoli epi mandefune benda na lokola lapa mobali ya komi eksite azako luka landa oya mobali. Ndeko, kopese confiance te. Bon, mwani tangu toyebi saka bino ke, ato mwani kongole, adindi na kati ya gazaka, azako loba, ndeko kopese confiance te. Babi, biloko ngoye angoye. Oya bo azako kosa mama oyo, eh, na wite ki pota ye, delfi sanga nanu 1000 euro boye boye, siko azong sa 1000 euro ya batu, 1000 dollar ya batu, komi yo, eh, preveza wapi, escro, escro bandeko, na mukoko li na ye bandeko, na manete ya lati bandeko, bazako tu na ye, eh, pesa ba preve, akomi ko beta beta beta, eh, te, eh, ndaku ya monga fula, eh, ndaku ya bo, oh, tata, tata, soki balandeli pena ba mikando azako lakisa ya bandeko monga fula na bandeko. Tangu msusa salisa ba mikando wana mama wana yebite. Ningia boto la lisusu lopangu. Balandela ye aza escro.
aza escro penza bandeko na yebite na ba juge yango oyo bazo kokende na yen appel na ba prévenir ni oyo ya koti seri kuna po ete aza ko lobake dossier za na niveau ya appel ah te ba juge na biso ya Congo hein boyebi ke bo finga mi pe mingi na ba diaspora baza libanda ya mboka balobanga justice na biso sala rater justice sala rater mais mbalo bola ki sapenza na tato yo ke bino ba to potom du boloba justice sala rater oye a pour sala ba ventir bola ki sa esiko ke justice ya Congo sala ka soka ko yena ba mbongo po futa futa bino na ndenge ya nini bozo ba mbongo na ite bola ki sa ke justice ya Congo sala ka po ba finga ka bino mingi ya libanda ya mboka balobanga ite bino justice sala rater kaka bango batu ya poto bola ki sa esiko ke justice sala ka na mande fongo ndenge bendani na mawa na mawa zo muna kaka zo kosa soka zako loba mande fongo zako benda na mande fongo zako benda na mande fongo ndenge tiki yango bande kuna mawa papa Roger na pesi yo maloba merci mama Rosalie pona kopesa ngai maloba bande ko babo lingo tokomi bongo na suka ya masolo na biso ko ete bangonga bapesa gi na biso ekoke bandeko bino moko bouti komona type oyo azali penza escro escro ya kusakana tepe akosi ke azali professeur alors que awa na poto makambo to musala sala kande ba activité na yenyo surtout ba congolais ba yebi yango pe bato mingi tango baza komona ke ndeko lezer aza koloba ke aza professeur e belé baza ko seka balobi ah mais na raison nini ya ke kuna na Congo po ke ndeko kosa bato aza professeur te Moussala salaka na Paris, na France, et yebani meto koloba yango te poete, wane zali vie privée na ye, mais soki azali kokendekaka na baventure, toko tandela ye. Toko sala emission toko tandela ye, siko ba vérité nyosu na ba makambu nyosu, oyo ba scorpion noir na France, ba pesibiso, aza esko tipo ndeke boza kumona ye. Pe toza ko yibisa na bandeko kuna na Congo, toza ko alerte bino, soki mo moni tipo yo, aza ko ya pona ko propose bino ba makambu, bo sala attention, bo kanga deje longi na ye. Bo kanga longi na ye, c'est un type moins sérieux, aza li dangere, aza escro, escro, escro. To bendi deja bino batu ya Congo kuna matoi, bo zala mayele. E lingo lo bateke soki moto avandi na poto, aya ko koso avandi na poto, bo linga linga. Denge zali wana, bo ye ba deja ke azali escro, pe kaka ndenge toza ko kende boye. Assemble la nzambe parce que eloko to linga ki to balancé pour le kola papa botamba pe ki salo biete to balancé en ona nuté mais mbalasima ndenga za ko kende kaka za ko tungisa mama batu akoka mo ndenge to ko balancé loko pe na banzi mokolo wana même ndeko Eliezer ko fungola monoko lobi na yeba ki teke na zalaki ndoka déjà ndeko Eliezer a yebite azalaki devant un escroc mais avec mes les mots soki to lobi to balancé yango ndeko Eliezer ko loba ya solo penza elema wana ba balancer et compléter pesa ke ndeko za lake escro bon la ndatena ba mikanda na za ko lakso lopangu ya mama na monga fula aza escroqueri il faut ba lande la ebi etang su so li pe escro ke lopangu ya fami bon ke banaye aza vrai escro bande ko babo lingo to komi na suka ya masolo na biso to ko senga bino bozo la kaka bisika bozali na sima ya bangonga ndeto ko talisa bino basango to bombela ki bino ya radio Zoomel 1000 merci Radio Zoomel 1000 pour Radio Anezara Matata. À partir de là, il y a des gens France, en Belgique, en Allemagne. Monte volcan, qui a moyen bien. Keba. Zoomel 1000 zo pel ki sabiso makamboyo. Soki ngami ko na komi e botu nanga so na komi ndeni. Ngami ko na komi soko sakai na ngakaka. Na benyika Zoomel 1000. Po e radio wana non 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 non. En tout cas félicitations. Je relobani ni po na radio Zoomel. Avez raison. Avez raison. Avez raison. Aïe!
Kinshasa. Président Bonisse, tout cela sananga. Et qu'on a fait ton mosaïque, yo yo. Nous solo yo yo. Allez, puissons
la miso ou tu sineki ku likisa ya mou ku ete mouyeba masangonini ou yu mou mou nekozela na banze te mouta na moutou asili kotire kotire leso na ye na ou yu isili kou nou babana esika ou yu ya mou ete tu sengi na bino ete bobotu izala na bino na ba fami esika bo kipu zwani na banze te bala esima abiso bo kazume elbin pokoza na kipo na ko pesa bino misusu basango ou yu esengili pona bino tu sigyo na pona lelo merci mingi www.zoomelbin.com izali wana pona bino na banze ete bokoza la dosite sima ya bangoga debo yipi nini ou yu tu bo melbino merci.